Les cambouyama belé. Et zali koningi sa mikili nyonso. Soki na lingi koloba li kambouyama belé. Et lingi koloba. Talaba ninga na biso na Angola. Bazali ko koufela mabele. Baninga na biso na Afrique du Sud. Bazali ko bunda pona mabele. Baninga na biso na Rhodésie. Bazali ko wela mabele. Likambo ya mabele. Oh. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Oh. Oh. Likambo ya mabele. Te. Nsanguma likamba mabele nsanguma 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 yona ya yonga na yanga likamba mabele nsanguma yona ya yonga na yanga Likamba mabele sangwema mabele bakoko batikelanga Likamba mabele sangwema yeah sangwema Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema mabele bakoko batikelanga Likamba mabele sangwema tata nayo atikela yo bande Likamba mabele sangwema tata nanga yakufi atikelinga Likamba mabele sangwema ah nga nalela Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you. In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Frango wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Likamba mabele sangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele sangwema Toko kufela nini na mokili Likamba mabele sangwema Toko wela nini na mokili Likamba mabele sangwema Likamba mabele mama Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele nsangwema Mabele bakoko batikelanga Likamba mabele nsangwema Tata nayo akufi atikeliyo Likamba mabele nsangwema Tata nanga akufi atikelinga Likamba mabele nsangwema Na Rhodesi nsangwema Likamba mabele nsangwema Na Angola nsangwema Likamba mabele nsangwema Na Afrique du Sud nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele eningisi Likamba mabele nsangwema Yeah nsangwema Likamba mabele nsangwema Yeah nsangwema Likamba mabele nsangwema Likamba mabele sangwema sangwema Likamba mabele sangwema Bande kwa bolingo Likamba mabele ezali mikili nyonso mpe wana biso na Congo tomonaka banoko batata basi batata bandeko bakoluka kubuma ya bango bandeko pona likambo ya lopango ya solo ya lopango ya nini mabele Mais ce qui n'est qu'on a koufi, à Tikibana, Tikilabana, Bavana Lopango, Kuluka Mouete, Bobot la Bana wan Lopango, Pobanabako en passe, beaucoup moko moumoya bino bandeko, Mpobotin Lopango,
mais lopango te mabele pambate lopango nde basalaka mais libosa ko sala lopango bakuta ka mabele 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 likambo ya mabele likambo ya mabele bandeko ye likambo monene Ntsangwema likambo mabele ntsangwema yona ya yonga na yanga likambo mabele ntsangwema mabele bakoko batikelanga likambo mabele ntsangwema ngana lela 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 likambo mabele ntsangwema Ma maman, batata, et pas ignore sur vos alliés. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des ni ce qui est commis na mboka na biso na yebite soki libembo ba kolaki saka biso ya bandeko na biso mikolo nyonso makila ya bandeko na biso oyu bazak ezoso pona lokola lobine mikolo nyonso tango nyonso bambula na bambula tango mosusu yangoe et le goli biso et comme ici biso to comme kotiango lokola eloko moko pamba boyo to zali komona lokola et comme lokola to yembraka lokola alanga nzembo lokola balanga nzembo bayembaka bade kona biso mboke zali kokenda mboke zali kobunga biso bande kona biso baza kokufa ebele bande ko ba oyo bazali kokufa wana bazali bandeko na biso pasi oyo ezali na bandeko na biso bakufeli bandeko bakufeli bamama bakufeli batata bakufeli mwana bakufeli noko bakufeli tata mwasi na kasi balalaka na yango balamukaka na yango ekolongwaka na kati ya mitema na bango te ekolongwaka na kati ya bongo na bango te vision des ala toujours na bango basakoko kokanisa le biso bana mboka tolingi kolongola bongo wana te kolongola pasu yote oyo koteli biso na kati ya mboka na biso vilis monene oyo koti na kati ya mboka na biso oyo ndela biso ezali vilis ya koko e umoli e boti zobota tina lelo oyo bozo ambote ipa ingeso bozali. Nakanisi lelo ezali mukolo ya musala moko. Mikolo zomi na motoba sanza ya misato.
mobu mwakoto mibale na tuku mibale. Tukomi na sanza misato bande kona ngai. Tukomi na sanza misato. Etikali sanza yubwa. Pona bato yu. Mazali kosaka na bolobike Felisi Chilombo azali mokonji. Sanza yubwa etikali oyo mama memakazemi ti sanza yubwa pe aboti mwana. Doke mwana wana sanza yubwa. Me bandi kuna msio tina lelo mazali kososolote mazali kofungula miso te ou bien bayemi baza kosala ko eza kokamisa mama mose kalimbaya botala banda moto wana oyo bino bolobaki ke ye nde azali prezido bokobenga Chilo mbongana obenge na kuba Tshisekedi te po komoneze Tshisekedi te ya yibi kombo ya moto ngana kobenga na kombo ya tata na ya batisma ye na yango Félix Antoine Chilombo kombo na ye penza yango wana ndenge babenga kai politika nambi kombo na ye penza tata tobenga kai politika nambi asepela kamakasi za kana esengo ye pe Chilombo kombo na ye wana soki bobengi ezi na kati te asepela kate po kombo na ye akola na botama na yango. E bandeko na ngai na yebi te naza komituna na komi komitungisa na komi komitungisa modele oyo biso toza kokenda lolengo oyo biso tozali kotambola lolengo oyo biso toza kobundela bitumba eske tokokangola mboka na biso naza koloba yango ntango nyonso donc omoni na ndengo yo bapekisa miziki na ndengo yo miziki ezalaka lisusu te ale miziki ekomi sikoyo nde na kati ya bitumba oyo po soki toza kotala toza kobundela bitumba yango totelemi kaka esika moko tozali koningana te topikami ebe kaka esika moko tozali koningana te eske tozali penza bolingo tozali na bolingo ya mboka Félix Tshilombo mbula mobimba na ndambo azali kaka wana eske mino bopikami kaka na esika ya vérité, vérité des yeux. Est-ce que ma copie sa kamino? Mino bo pikami ka espoir beke ye ba kozong sila ye ma ponomina ye. Te ba deko nangai. To tika ko sala masano e tozo sala pona mboka. Ba deko na baza ko kufa. Bana baza ko kufa. Ba mama ba tata bazali kokufa mboka na biso ezoki na bandeko na biso bakonyoka masoki batona bazwi mabele na biso bakosesa koboma bandeko na biso po mabele netika kaka ya bango ya batuchi bandeko toyoke nano mawa na bandeko na biso oyo bazali na kotea ya minembo oyo bazali kotea ya butembo oyo bazali kotea ya beni oyo bazali na kotea Uvira oyo bazali na kotea Kivu Bukavu Kindu Manyema oyo bazali kotea ya Fizi oyo bazali na kote ya mafasende toyokela nanu bango mawa tango tozono baka na munoko bakufi kuna babomi bango 30 babomi bango 40 babomi bango 150 na kanisi bango susu esala ka bango pasite alobaka betika na lobaka se esala ka penza e pasite to soni ndenge balobaka soni soni bandeko nanga foto yo ka soni na likambo oyo ekweli na mboka na miso ezali nde likambo ya soni ezali nde likambo ya soni oyo likambo esami na mboka na miso engunduka ya mboka baobao baobao bakitisi yango bandeko nanga baobao bakitisi yango njoku balalisi yango
Ebiso to komi kaka koloba, koloba, koloba. Lelo yo tozi komono ke, lelo yo tomoni kuna, tomona ba Rwande, ba zali su kubomba na te, ba tuchi ba, ba sri kubomba na te, ba zako banga talo bike, ngana zako tika mbonga, mboka, mboka ya batata na ngana mama na ngai, na tiki bilanga na ngai, na tiki ntako ngana tongaki, na tiki mai na ngai, na tiki, na tiki, na tiki. Komana kangaka kaliboke ya bilamba na ngai, na kenda, na mboka mususu, na koma moto ya mboka wana. Mande kona kai. Bota ya lokola ba Rwande, oyu baligi susu mboka na bango te, baboyi mboka na bango, baboyi peja kuboya bazoko fundo la mboka na bango, baligi kaka mboko yu, ya biso, ya zai. Eske mande kona kai, toko mtumesipo wana te. Tala lokola bako beta beta kamonoko. Tala lokolo wana bazako tuna ye, tuchi Rwande. Niso na bango tozali ndenge moko te. Be bazali pe na makati, baso mitu na tabike, bato biso to ningi kombato na bango mboka. Soki biso tozali lela wapo, moto ya zako konja mboka wana, azali ndeko na biso tuchi Rwande ipolitika nambe. Azali ndeko na biso Ruberwa, azali tuchi, azali ndeko na biso Rwande tuchi. Eti noyo bango bazali kobanga te bazali kokoto. Eti noyo bato na biso ya Kivu Bukavu, bo baza kokoto sila, batuana baza kokoto. Bandeko na biso baza komona bango, bayebi bango malama bike ba oyo. Ata zako babike aze Burundi. Donc bandeko na biso ya Kivu bayebi te, aze Burundi te azali tuchi. Soki azali Rwanda, azali tuchi ya Rwanda. Po bango nyoso bazali ba utu, na ba na e ba utu na ba tuchi ba Burundi ba Uganda ba Rwanda bango nyoso wana bazali na ba utu na ba tuchi bazali ba tuchi bazali denge moko me soki bango bazako zuwa bazako banga te po ba yebi mboka na biso ba pinga nyoso ezali kuna ba polisio mingi bazali kuna ba kokonje zali balu ba Rwande ba tuchi ba utu nde batu baza kokonza mboka na biso ano bande kuna bango baza kobanga te tang bazo basabi kanga liboke na yo ke kanga liboke na yo kuna kokina na Kongo kuna elanga kutoze ngo muke kuna koza na elanga moko munene kuna koza na bangombe ne kolia mabele ekolia matiti kuna bokoza la bie kanga bila ko na yo kenda ba kobanga te po ba yebi ba toyo bazali kokonza mboka ba to ba kopesa mutini na mboka ezali ba Rwande ba tuchi ezali bana mboka te kongolete Felix Tshilombo aza kokonza ta eloko moko te aza kopesa mutini ata moko te aza azali ata na soda moko te, azali na polisi ata moko te. Mante konanga. Lelo yo tomoni ndenge bako koto, balobi bakoti 1500. Tango bango balobi 1500. Me baze 1500 te. Bote la bayidi linki wana, bazwi ba mama wana, bo jipa bilongi na bino, bo swa bilamba, bo jipa bilongi na bino, bo apkanga bango ba foto na mokongo. Toza komono bilongi na bango te, tomitu na nano. Bote la ba foto wana, bote la ba foto yondenge ba mama wa batuana ba vanye sika mobaye, mo Rwande wana za kolo babike, ayye na mboka na biso, bonde kona ya kufa ki kuna na Burundi kuna, yangwa ayye pona dato ya kufaka na mi, na 2013, ayye kosa na ngona mboka na biso. Bante kona, mbona bako ye bata kolo bate, bazako doke bafako bazako bakako bate pour moto soka type ndabiko otala kama kambozo ba est ba twana ze azako lo bana ko to azali moto neze normalité mais ba mama wana ba jipima puta na bilongi sengeli biso to sosolo frontière na biso ba to ba contact ba kengela kakuna ezali ba Rwande ba tuchi nde ba kengela ka bazuka ndeko na biso ya zaiwa moko babimisi ye liboso metango ya kozwa bamitindo ezalaka ba Rwande tomituna bakoto kilere nini na moi na butu na tongo ebongo soki ezali ba oyo bakoto kala bazali deja na kati ya mboka na biso bavanda na baze deja wana po baze na komunite na bango. Balobi ke lelo bomi bimisa bino nyoso tozo kina kuta nesika moko to la kisabi ke biso to uti na Burundi
to longo kuna po president wana azali kuna aliki kotika bokonti me ba kobomwa bato yango biso to kimi na biso to ebike bitumbe ko ya kuna yango to kimi omwana wapi boyebi ke mboka wana ba okipa yango boyebi ke na mboka na bako bomwa butu na moyi boyebi ke bakono mboka na nde bakina ko mi refuser na ba mboka na bino ba mi refuser na mokili mobimba atambo ko toko makate chingi changa changa choko chongo chongo toke ndamba mboka nyoso oyo ndamba sana mokili mobimba zairwa akuma na bamboka na kona ko kima mboka na ye ndeke basali kubuma boni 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 bino boko yoka somote bango bazako yoka somote bazali kokoto baye ko mi refuser na mboka na biso miso bakolo mboka tozoke no mi refuser na bamboka na bango tozoke no mi refuser na bamboka mususu me pona kokima ndenge bazali kobuma biso me bango baye ko mi refuser c'est ko la kitaba to ba boma kabiso bango wana parce que ceux qui ont tenu que mboka na bazali kobuma bazali kosasa bakolo mboka moto bakolo mboka bazako buma est-ce que na mboka mususu ko ya isi ko mire ko mi refuser na mboka wana na kanisi akwakoki ko yate fo mabanga ke biso to kokina kuna pe bako buma biso e bon ko botala ndenge bato yango ndenge bavandi bavandi tango bakotoki basi bate ya sekirite na biso bamonoki bango te ki bakoto na kati gouvernement ebele ndenge wana oni oni obatinda bango na mboka ya bike yeko kobatela mboka na biso yeko kengela mboka na biso oni amonoki bango te soki penza solo bakoto ki na mikolo yo ezali bato bakoti si bango baoni na mituka baoni bakoti si bango na kati na bamituka na bango wana ba auto blende na bango wana bakoti si bango na mboka na biso parce que baoni nde bato bakoti saka bango motola bante konangai mboka na biso ekozala na pasi ata tokangoli tosilisa bato oyo ekokoma ifo tozala moto oyo azali makasi ndenge na lobaka ndenge mobutu azalaki me tozali na bango mibale misato te moto oyo akosilisila biso na bango bandeko na nganga na totaka tolo te po nazali moto ya pareko nde mpo na bongo te moto oyo akoluka silisa kanga frontiere na biso azwi mpenza ba aprete selema lokola lelo kaka na kati akoprete selema na ye apesi motindo kaka wana baplan na ye na kosala bo na kotia mapinga bo na kosala bo na kosala kuna bo na kosala bo ezali mokonzi president Honoré Ngbanda ndenge Trump yela prete selema lobi ke akotia mine monene na ba endu wana bakota kusuna mboka na bango te me asali pe yango bakotonga yango badeko na kaka tozali na moto mosusu to ya kozwa motindo akozwa makasi po tobenga na bato wana Rwanda sopani tuti akoti na mboka na biso ko bamesa na mboka na bango bamesa na kolongwa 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 bakoteli biso na bayombe na banini nyoso kuna tu nyoso na singila na banda mateke kuna nyoso bakoteli biso ba tuti bakomi na mboka na biso partout e pona kosilisa bango esengeli biso tosala soulèvement populaire pourtant tokosala soulèvement populaire bandeko na biso baza kobanga koboma bango kobenga na bango po bayebi ke tozali na gouvernement wana ezali ya biso te ezali ya baokipa bayebi bayebi bato baza kokonza mboka na biso tina lelo ezali baokipa ebotala ntango popo na biso lola Désiré Kabila yaka entango ye apesaka motindo te bana mboka babimaka babengani na barwandais po azalaki mwana mboka ye nde moto azalaki mokonzi ye nde moto aza kokonza mapinga azokonza bapolisi azokonza makambo nyonso me lelo oyo bakoteli biso tititi na bamboka na biso bandeko na biso bayebi malamu abike moto oyo azali na moto ya mboka na biso na likonzi ya ndako na biso ezali Rwandais Tutsi Hippolyte Kanambe bandeko botala lokola mboka na biso esamboli tolatamanokanda totika liseki bandeko na ngai ekomi kopesa nga mpasi na motema totika masano
moto yubino zoko zela dike lelo yo yenda kokoma kaka president akokoma ngana koba ako soki akomi president na ntango yo bana mpoka nde baponoki e bakoko na biso ba tata na biso ba kufa pona mpokolo ya mpoka ba papa na biso ba lumumba ba kufa pona mpoka mobutu bonye ba kamoputa kufa pona mpoka baboma mobutu bazalie belo ba kufela mpoka na biso. Et tant que ba komono ndenge biso tozo sala li seki na kati ya mpoka na biso tozo linga kobundela mpoka te mine bokomi kotia yango lokola masano moto e baponoki e bakoko na ye bandimaki e bandeko na ye bipai nyonso na kati ya mpoka na ye quatre coin baponi ye oyo bayebaki ata ye te ayebanaki ta ayebanaki kaka kisasa tona bandundu na mboka na ye. Eh ah na poto biso batotozanga na poto ande toyebaki ndenge koya na poto me bamboka lokola Équateur bamboka lokola Ozaïre bamboka ya babeni botembo banini nyonso bayebaka ye te bazaïre bayebaka ye te me bana mboka bike biso lokola ndeko na biso atelemi biso tokopono ye me bapono ki ye kopona ya solo azwaki ya solo. Et c'est vrai que c'était à Zouaki, Kaka, Komono, Kaka, Tamba, ou sa la campagne de Toye Batike, Mate Fayoulou, à Kozlonga. Et mais le Kobo Zakamato, il m'a bongi, Bolika Koyo, quand de Konabinote, à l'Ekaki, à l'Ebike, au Kolonga, mais Bako Botoloyo, Yanko. Bayeko botolo bayeko pesa kaka ndeko na yo ma, mwana tata na yo mwana mama na yo mwana koko na yo mwana tata mwasi na yo bayeko pesa ye bayeko ndimabi ngai na teki molimo bayeko pesa ye mapona mwana lelo ndenge komi boyo bino boko tuta tolo boko lobabike to bunda kaka vérité désir na biso ekozonga mais ce qui bazongisi yango na moma oyo boyoka ngai mama mosika limpaya ekozala susu ya bana mboka te ce qui balobi ki mate fayuli bazongisa e batia ye na esiko wana ezali susu vote ya bana mboka te oyo bavota ki mate fayuli ekomi bato batiaka bato mais tokozala kaka na pasi Rwanda kolongwa te po ba kopesa ye motindo po ba Amerike ba koki kosala e politika nambe mabete po e politika nambe apesi bango oyo bango balukati na bambula basisa bakoko na miso koboma e politika nambe apesi bango penza ya kopesa ba koki koboma ye te ba koki kolongola ye te pourquoi tango nyonso toyokaka sanction ya bato wana kombo e politika nambe maka kala ya mbala moko me ba sanction baza kosala ba mikolo yo ba merke baza kosala mikolo yo kombo e politika nambe za kana kati te pona nini bomitu na kate ezengeri sanction wana ndeza la moto ali boseza la e politika nambe po yende motazali aza ko konseye motazali ko pesa ba motindo ya bato wana babo maka po yende motazali ko pesa motindo ba yiba kaba ba biloko na ba minere na biso manini na biso baki na koteka yango. Mais batanga kayete batanga kaka ba individu bazali na sero ye politika na bazala ki ko diriger bango aza ko commander bango est ce boko ko kanisa tabike moto wana ba amerika bazali toujours na ye bongo to mituna soki lelo balobike ba bensa mate fayu babi voilà lokola yo lingi kaka bo continue yo wana to rosala nyoso to longola politika nambe mais loko to kopesa yo batya bo ko toucher te batia boko touche te eloko boko touche te eloko ko touche te est-ce que comme siko soki ezali bongo eza susu ya biso ya bana mboka tokozaka bongo kaka tokozaka na souffrance kaka babiloko bateki teki yango kura wana yinga wana bateki yango esinela na bateki yango reside zona bateki yango ona tra bateki yango ekotika la kaka ndengo wana parce que siko bango nde bazui ye po batia ye na bokundi. O ya biso ba na mboka esili koleka bandeko na ngai.
Oyo wana ezgaki ezala ya biso balingaki bapesa ye bamotindo te balingaki bapesa ye teke osala boye osala boye bakokaki te mpo ezali ya peuple moto bavotaki ye me sikoyo esi esili na yango bandeko na nga oleki biso tomitolala bike tosala nyonso ndenge nga nalobaka mikolo nyonso tomisanganisa esika moko tozala na monoko moko tobima tosala soulevement populaire tobengana bato wana na bato wana tozali bana mboka tokokotika ndeko na biso te azala na cicatrice wana ezala naye na motema na ye voilà lokola tosali soulevement populaire tobengani na baokipemate yozwa bokonti oyo kamba mbokana na mbula mitano e na mbula mitano bongo basala baelection lisusu soko kotia libayano lisusu oti me bolingi yango te oyeba bobosana bobosana ya mbala oyo soki balobi baloba matefa yeba te ezali ya biso lisusu te ekozali susu ya bana mboka te ekomi baoyo batiaka bango bakopesa ye bamotindo bakopesa ye mobeko ekozala na biso mpasi dwane na biso ekozonga te makambo nyonso ekozonga te tala lokola baza kosakana tala lokola batii Félix Tshilombo bino bolingi mpe ndeko na bino mpe akoma ndenge wana oleke toteleba tosala soulevement populaire kuna na este na Goma Kivu Bukavu kuna Minembo kuna bandeko na biso ya kotumba general ya kotumba na bandeko na biso bamaimai baza kotelema kuna baza kosala kuna biso mpe mpo na Kinshasa mpe mpo tosala soulevement populaire mpo tobenga na bandeko na biso ntango Minembo oza kolela mikolo nyonso mapinga kobima boyo te mapinga azelaka biso bana mboka tokita na balabala tokita na nzela bango bako kobima libosobo na biso te babanda tatatatatatata ezalaka te biso nde tokobima tosali soulevement populaire nde mapinga aye komibwaka meme oyo bazali na kati okebi te na ngonga wana bakobwaka bilamba bakoti nsima na bandeko na bango bakoti nsima na bandeko na bango tobundi na bango esika moko meme bapolisie wana soki bamoni abike soulevement populaire yango mpenza ya solo yango mpenza oyo bakomi kota na kati mpo tobengana na baokipa mpo bango mpe bazali komona mpasi bazali kosufrir bazali baumbu bazali baesklave bakangama bayebi yango me olebiso tosala biso tosala soulevement populaire na ndeko na biso bakotela biso mpo tobengana bato wana tokoma kaka baemission ya koloba makambo pambapamba bateme esanga moto ezanga makolo biloko mosusu eza kopesanga kanda na kati ya motema nga nalobaka soki moto asali mabe nalobaka mabe na ye me soki namoni moto wana makambo bolingi kobambela ye bokomi kolobela ye na ndenge ya mabe nyonso bosopelaka ye atukanga natelemelaka tomituna nanu soki balobi ancien président ancien ministre elingi koloba nini batelemo bokotielaka bato boyebaka nanga batelemo boza kotiela yango e boyebaka nanga kososona ntango asa alobi ancien elingi koloba nini parce que nie bolingaka kaka lopoto biso tolobaka lopoto te bomonaka biso okwa babolole me biso toleki bino na kososolo etant balobi ke moto wana ancien président ancien ministre ancien secrétaire général ya parti boye ya compagnie boye seki azalaka alongo aza susu wana te alongoi ebo soki moto wana alongo na compagnie wana abeli mokolo compagnie folandaki na koswanye ye fo asa traité ye mboni tokomi na makambo bizanga tino tokomi kolobaloba bandeko na biso baza kolandaka biso ntango bakoyoka baoyo bayebaka kososolo te andimi mpe yango ezali pasi ezali mawa ezali soni totika kotia distraction na bitumba oyo tolentisa nde bandeko na biso tobunda tosoyebi bandeko na biso na bapengwama tosoloba yango tozonga kaka bele wana tozotelemaka kaka esiko wana tozokenda liboso te wana nde boza kobunda bitumba
Moto azalaki epana soki azalaki ministre alongwa komi na asie tango lobike asie ministre asa alongwaki na ye bongo kompani wana moto wana pele ba alongwa na ye asie pe asie na asie soki asie asie secrétaire général ya kompani wana asali susu wana te bongo soki abeli mokolo kompani foka kaka na kosoigne ye. Et mon compagnie a besoin de soigner, a besoin de kaka pour se créer, il y a combien, il y a bureau, il y a moussane, il y a zalaki, et comme malibanda, tout le monde a besoin de soigner. Et ça, ça m'a bien sauté. Et ça, ça m'a bien sauté. Information, madame, on a bien sauté. Tout le monde a sentiment wana. Soit il y a tout le monde a besoin de soigner, tout le monde a besoin de soigner. Le salaire m'a bien, tout le monde a besoin de soigner. Wana mboki tako kenda. Po bango bako shansha kate. Njira na bango baluka yango wana. Totele maki po na koloba na bango. Tukasaki bante kuna biso bako pengu ama bako zonge pa na biso. Meloko bate nika kesiko anangbi. Biso toko zakate totele makaka na tolu baka kaba kombo na bango. Tolu baka kaba kambo na bango. Biso to pusa na diboso to kenda te. Soki bango nde bazali nde mboka na biso ekangwa mi. Bango nde kaka nde bako kangwa le biso mboka. Bah, on y est na bango, bah, on y balabala na bango. Bango ba kenda, biso to continue bitumba na biso. Ezali pasi. Ma wana kati ya motema, ya komona lolenge bandeko na biso, bazali ko bunda bitumba na moni ekomi lokola nde mis concert lokola ezaka muziki ezala kate, ba teatre ya malonge ezali te, ba teatre yango nde tokomi kulandaka na ba journaliste mosusu na bawo ba kosala ka ba emission. Bo so ko bundela mboka te. Parce que vous avez dit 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 yovanda pesa bana mboka nzela to sala soulèvement populaire to bengana na bato wana bongo to tia yo na moma oboye kanga mama musikani mba nazaraka pulili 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 elongi ya moteza ni mbeli teko kataka mama musikani mba pona mboka nangai ese sili bante konangai. Toti kale na 9 mwe kuma 2 ans. Esili. Malola kazaka. Malola kazaka. E loko moko te buko lekisa ba distraction kaka ya ba renyo, ya ba renyo, ya ba conference, ya ba conference. Rwande, bazali, batoyo, ba eko zwamboka na biso. Basa tia ki moto na bangwa na tosele bangu mosela pitoko. Bako chanje te. Kaka ba mindele wanante batubaya kalbo soko pesa biso. Ba nini ya vote te. Kaka bato wana ba zako yamba. Mwana mobali wana Felisi Chirombo. Na ipolitika nambe. Bato na ba hini ipolitika nambe zali kaka president. Ba hiye piye mutazako konza mboka. Paske bango ba hini kisoti ya zali wana biloko na bango kubata. Bako bate lango ipolitika namba kukutine kubate lango. Ba hini kisoti ipolitika namba azali wana. Ba minere na bango na bani nyoso ikozala na polo kagama kozala toujours kosala kokoyiba kabila kona biso esoki mwana mboka vandi wana mwa eba zwa bisusu ango ezali te ekokoma na ntina ya normal na mesa ekozana se ya mesa te ifoto sosolo bante konankai ezali meme ata yo moto nanu soki osala ki di kampo yo longa ki yango. Makamati babwa kiyo libanda, tolo banano, bati kiyo bazinde kuna homo susu bati yo. Me yo so kotine kaka, ngande moto nasala ki eloko wana. Ngande moto nasala ki ekeko wana. Ngande moto nasala ki kukonde kuna anga, kosi ngande moto nasala ki kukonde basala kandenge nini. Babi, banda bandi kaka, tika tozwa yo. Bako benga yo, babi bo, tuyo kiyo, tomoni pende kuna yo, albaki ya hivi kosala bikeko wana. Me eze diferena ekeko yo. Mais le coyo bio moto sera ka ekeko wana a condition baba ndiko kopé se ba condition na bango akoboya te akondi ma condition na parce que yete moto sera ki ekeko wana mais ndeko na ko se bio moto sera ki ekeko tang bazui ekuna baba ndiko sera ekeko ekeko ya sali ezali différent na ekeko yo ya ndeko na yo ya ko ndeko na baba ka ki ebanda batabi ndeine ekeko zendenge mo kote. Bako zongi na moto ya sala keke ko babenge mkonsusu bavanisie
desindisala lisusu asali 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 e mimi ndenge moko na ekeko wana batalio ya ndeko naye difera babi mokolo ekeko yu ba pesi e condition voilà lokwa to moni bo yo koza condition na biso fondi mayango bona bo bona bona bo ya kobo ya ta kosala yango me koza susu ya ye moko ya volonté na ye moko te mato wana batie koti ya imeze loko naye me bakomi ko kokonza ye ko pesa ye ba motindo ndenge moko ya mate fayulu bako na moto chama na mnokote na moya lelo yo bonso ki to zali ko babi o mate fayulu na ba lobiki baza ko tia ye ezali ya biso lisusu te e komi ya ba mindele bako pesa ye ba condition na ndenge na ndenge donc to ko sala kaka na misere na misere alo soki bolingi te ko na biso azala malamu et sengeli bol banaye avanda afungola bana apesa bana nzela to sala soulèvement populaire to bengala na bato wana bozo to zoyé to tiaye na ibonga to koboya te po bana mboka ba vota kiye il faut sepela pe bana mboka ba vota kiye ba sepela vraiment ezali pasi na kati ya motema mbote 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 na bande kunanga baso bipa inyoso bozali bozo ambote na bande kunangai ya diaspora bozo ambote pe bande kunangai ya pareko bipa inyoso bozali bozo ambote pe mbote na ba oyo balanda kabiso na kati ya radio TV Bosembo na kati ya Facebook ya radio ya radio TV Bosembo bozo ambote na mwakaniti na Monique bozali ebele botondi pona kolanda biso boyoka oyo biso to memeli bino lelo bantu kyangu batya Kivu batya Kindu batya Manyema batya Minembo tunayua matesu nye buko na ifunge buna bayua bale batu bale me alakini hivi buna ya sema ke mwenye ko iko kunja mungini yetu iko Rwanda aiko mtoka mungini angalia na muna badu iko abaingisha ba Rwanda iko ingia kwa mungini yetu busiku na buchana saba naingia pale biko na bakisu biko na biko na bakisu biko na babito ya mubambai nyia kokia kunuua nyie basi kinyo yetu tuko alomba tuzarau mambo bafote tunafika mwaka moya na nusu inabakia mwezi tisa mambo fike miaka mbili banduki yangu kukumbuke kwa mutango yaka mwaka kani mwezi kani tutakuwa tu kungoya buka kufa bika nua kila siku bika nuchinja kila siku tufanye soulèvement populaire ya kutupa batu bale inche amujamu na nye kule amujamu watoto Kisangani amujamu watoto Kolezi amujamu watoto ya Lumbashi mbote na bana Equateur mbote na bana ya Bazai situna Mwanda na Boma na Matadi boba ndakama mamusika nyumba ya tango nyoso mbote na binu Basokuna mbote na bandeko na ngai ya Dekasai mbote na bandeko na ngai ya Bandundu mbote na ngai na bana Kisasa bomitana nano bino moko bomitana nano bino moko ndemi boza kominyokoma pasi wana bino moko bolingia nko bondo ngwana boungu wana to sara soulèvement populaire to bwaka batwana libanda to ze capable ya kobwaka bango libanda po mabeli ya neze ya biso meme ata bako tuta tolo ba Rwanda bako tuta tolo bako mkomi kumila kisa so ki mukolo yango bango bato ya liboso bako kima po bilongi na bango ezelo ko ya biso teto kwanda koyeba bango kana bilongi bako kima bako zana isika pe ya kobomba na te to telema to benga na bato wana libanda nako kena kopesa mbote mokonzi president honore Mbanda ozo mbote elongo na bolonga ni nayo mama Mbanda pe na bana pe na bakoko nako kina kopesa mbote pa papa Jeli ozo mbote elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa mama Katibo tu ozo mbote elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa nako tongo etani elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa Robert Aka elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa Freddy Lukolongo ozo mbote elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa ya Chauvin elongo na libota nayo mobimba pe na kina kopesa mbote pa Ibama elongo na libota nayo mobimba pena kuno pesa mbote pa ya papa na biso Daniel Onemauzo mbote na ngona libota na mbote pena
Bonsoir, bonsoir, Bandeko Balandi, Ngunduka Nabiso, Radio TV Bosembo. Lelo nazana esengo mingi ya kuzalali susu nabino, tosolo la makamba mboka. Pambate, makamba mboka toko kiko tika ya mwata mokolo moko te ele kabiso, sanke tozala, akati ya masolo wana. Denge na lobaka mikolo nyoso, makambo itali mboka na biso ezate to ya kapoto leki bato na mayele toto poto zane loko kosala te ezalinde pona ikambo ekwela biso ifomo mbango yango na simbo nyoso tozoko bunda na bato bakomisa lokuta mbongo. Alors, il faut à chaque fois tous à la ca na ba yele ba le kabilo susuté bo moni esika oyo tozu bango ke à chaque fois que ba kikambo to ba likambo biso to bimisi semba nango to bimisi to lakisi lo kutana bango bumoni esika bakangami bumoni ke bazoko kalisu kokosa te bumoni esika bozoba na bango batonyoso bamoni yango kambo na likambo yakane bandeli pe na suka mina suka etika likaka biso moko topesa bango estokade ya suka denge na luba bakomi na ce qui va comme ndele bolinga koyoka kaka o émission oyo to conférence oyo ezalaki na poto oyo bandeko na biso bakerune maizo va participer ki bapekisi yango melokola bakomi na suka bazoko kalisuelo kote eza moment oyo biso to kitsa maboko te eza moment oyo bisuto bunda na makasi nyoso pe surtout na mayele nyoso kasi ya motena kota na moboko e basolo na biso na kosala ndenge to mesala kosala soto kutane biso bana mboka to pesa na kambote na kopesa mbote mingi na mama Moseka na kopesa mbote mingi na papa Tongwetani na kopesa mbote mingi na papa Jerry na kopesa mbote mingi na bandeko nyoso ba radio patriotique mosusu sans oublier ba kondinanga ya pareko bandeko nanga nyoso ya pareko otobundaka na bango bandeko o ba mibenga ka ba résistant ya solo o ba bundaka na bo solo pona mboka na bango et enfin na kopesa mbote mingi na papa Ngwanda pona nini na pesi lelo mbote mingi na papa Ngwanda parce que il faut tous à la front. Il faut tous à la front. Nanda mbambula ona sali na mokili. Nakutani na bato mingi ya mayede. Nakutani na bato mingi ya bwanya. Me nakutani na moto oyo. Nzamba tondisie na makanisi. Ya bosembo boete. Nyoso oyo papa Ngwanda zoloba. Pona etumba oyo moko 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 ata lelote lobi tokomona esaleni ebimi na poisa tokangi bango moibi
nyonso vraiment nyonso banda na na bandi etumba na nga na kati ya pareko. Alors na kokiki koloba mayele oyo na acquérir bolingo mboka oyo na acquérir ata na classe na tikali kozwa yango te. Natikali kozwa yango te. Ya koyeba munguna, ya koyeba moto azo kosala mabe, ya koyeba kokanga moibi na maloba na ye, na ekoli yango na ekola pariko. E grâce ya papa Ngwanda. Yango, na ko continue ko pese toujours merci. Merci. Et Naza sûr et certain que Naza très sûr et certain que Bana Bisso Oto Zoko Bota Oyo Bakotanga lobby histoire à Congo Bakweba monena tatawana lokwa biso to monene nae. Monena moto ezate po na zana mapango. Monena moto ezate po na azana mbongo mingi. Monena moto ezali oyo nzambe apesa ye ndenge nini ye azoko kabola yango na bandeko na ye pona kubatisa bango pe bakoma na nivo na ye likambo oyo nzambe apesa ye ye pe azopesa baninga lelo mwana nyonso ya Congo ayebi ke Congo eza na mikakatano. Lelo mwana nyonso ya Congo atelemi abundela Congo. Lelo mwana nyonso ya Congo azongeli eloko oyo ezangaka na biso makasi. Conscience. Mwana Congo akomi conscient ke mabele wana ya bakoko na ye oyo bakoko batikelaka ye mpona ye pe atikela bana na ye ezala ndenge nini ezala oye na masolo ya ndenge nini eza ya koteka te. Voilà mosala monene oyo lelo papa Ngwanda sali oyo lelo akoki kovanda boye pe azala fiere ke bandeko ya ye na ba oyo baboyaki koyoka na ba oyo badutaka lelo tozomona bango nde bakomi ba fervent et d'ailleurs tozo kondane bango te parce que nani na biso mosala tosalaki ezalaki nde po tokomisa mwana nyonso ya Congo ayeba mboka na ye eza eloko oyo esika oyo bato balula balula bazokolinga babotola ye soki ye moko asali makasi te lobi akozanga mabele. Lelo na lisusu akokosa mwana Congo ke mboka no eza salite. Eza salite bozotonde belebele na mboka na pwani. Eza salite tozomona misusu bazokoya baloba na bango bazonge pa na bango bakomi kolela kalokola babungisi soki nini. C'est-à-dire que salite ya mboka wana ebomba secret ebele. Lelo mwana nyonso ya Congo ayebi secret wana. Bandeko touti ko assisté na eloko moko oyo epai na ngai na loba na lobi ke effectivement etumbeza monene pe makasi botala bola mukana tongo 1400 personnes bakote linbino na mboka mokondi mokota ya lobi eloko toyebi eloko esika bauti ebani te pe bazoko kosa na miso ya bato to pe bazoloba vérité biso bato
tozo koye batete ndenge nini komeli e komeli biso ke un état gouvernement ba kotelie na mboka na ye na ndenge ba koti wana plus de 4000 plus de 100000 alobake alobate loko mon kote eza ya kokamwa eza ya kokamwa tango tolobaka tozoko vivre na mboka na na mawa ya nzambe eza ya solo Tout ça n'a pas dirigeanté. Mokawana mokolo mususu, bako kote la bisou, ba envahir bisou, parce que tout ça n'a pas dirigeanté. Mais nani oyo akondi ma ke, ba toana ba koti de bango moko, ko wuta Burundi, ti ba koma na goma, alors que ce qui passe là au Burundi bakoma na Bukavu à la 200 km à Pamba Burundi a supposé que bauti na Bujumbura et pas na biso awa na Goma et ali 400 km bandeko ndenge nini bakoleka balabala nyoso na nzela nyoso wana pe moto amona te eske bondimi yango esika tozo kolobake ba nani mususu ba akor mususu ba sinyaka na mokongo na biso il faut to mettre fin na yango pour na te commis de l'eau très dangereux. Et commis très dangereux. Kaka na kotou na tou na bandeko, denge kaka ba, oye, misu tou zoko kamwa, pe bandeko msou ba zoko kamwa, moko a lobi nanga lobi, tamo to solo li na e, le tanke nan lou kaka na e ba, mais bato ba koti ndenge nini sans que l'état a le batali moko sans a le bana télévision toute la journée na kanisa ki après match à Vita Renaissance bako sans la flash et loko moko te na lobi na tuna tan Moko aeba kama alobelangai moka yango nini oyo bazo kuvanda mulupa batu boye mupikwa batu bakoteli bango baebite bazo kumelaka kaka biere kuluta sike azongi selinga lobi bae batendenge nini butuna kiboye ba babilo ko muswa dil Bumoni dil. Et si kaneye ko comprendre ke, tango to bandaki ko loba, tata oyo to pesa ye ata e fis mokote. Ba oyo bazor chama kelele, denge mama mosika oti ko loba, ba zela kaba verite de zyon, ba ngope lo kola. Na kanisa kike, moko na bango akotombola mongongo nepona lobake likambo eleki mingi ya mboka bato eza lokola beurte na maladi ya mabe oyo bibimi na mokili oyo mboka ekoma lokola beur olingi okoti ya ofele ezalaka te ezalaka te Ata balobi, bozo ko banga liwa. A supposé que batwana se sikoyo, oyo bino bo bange li, bozo banga liwa pona ko denonse bango, bayaki na malade ya mabe wana ya coronavirus. Est-ce que na bino pe bokobika?
bokobikate bomonike bozoko kima mbula na ebale e ko rattraper bino mena e ko comprendre que bazoko bangate bazoko jouer kaka partition na bango bazoko jouer kaka partition na bango et compter sur bango et le colozo compter sur ba sa pacte moui kozonga makolo pamba bandeko ya biso ba mibengi ba politiciens baza plus que ba médiocre alors plus que ba médiocre bango nyonso sans exception bango nyonso sans exception les lots télévision ba chaîne ya YouTube nyonso kaka lisolo ya IDPS mais lisolo ya batu oyo ba yeko kote la bino plus de 1000 personnes boyebi sika ba outité boyebi ndenge bazalité soki ba yena maladie oyo le lomo ki mo bezo banga boko attraper ngo boko kufa lokwa ba mbinzo pas possible. Pe moto pas zo le bango te ba vani na bango réseaux sociaux nyoso ba chaîne nyoso YouTube kaka lisolo ya IDPS ndenge bazo kondongwana. Est-ce que vraiment biso ba congolais tozo milinga na lobi yango pe mbala na mbala na poser question na pe mbala na mbala ke to milingi d'abord te pamba te soki to milinga ki moto moko akoko telema lisusu ayoka bato wana bavotu wana balingaka kaka balia bakila bana Kongo balobaka bazala pembe na bango atuka ngai esili na kotala susu bato wana misu te a la rigueur soki nalingi na loba malamu nakokombatre bango jusqu'à la fin balingaka ngai te balingaka bana Kongo te eza impossible alors impossible na ntango oyo psychose ezo gagner mokili mobimba mikili nyonso biso na Kongo oyo ba mibengi bakondi ya Kongo bazali indifférent na invasion ya batu moko oyo ba uti na 400 km bayi kokotela bino et tellement que bandeko ba congolais ya diaspora oyo nazo koloba lisusu papa parenthèse papa papa nanga ba mama nanga Tozwa décision une fois pour toutes. Bino moko bozo ko mona makambo ezoleka bikoloyo na poto. Soki pe basi babandi guerre na bango bazo boya koloba na biso. Tozwa décision une fois pour toutes. To bunda to mettre fin na makambo ya Congo. Bitumba na bango toyebiti na te. Donc on y a kufa, alors que tout tiki tout dans un ambo cannabiso, bango basa na kate tumba mosusu obisu to ebiti nate. Tous amis kano ya kokende ko bengana batuana tout, masaya ya bisute. Na mi souvena kamwa bambule l'équipe mingi, mais nazana ngwa encore à mémoire. Mama mose kakaka moko alobaka na ngai. Moto alendoki. Kotia espoir susute. Moto alendoki kotia espoir susute. Kya kozonga na malamu. Ma délivrance wana. Nandi makate. Alendoki, alendoki. Akomi mabe. Ezalo kwa bandeko ya biso.
Oh, bah, ça, c'est la politique. Basi ba lwa ndoki. Basi ba teka biso. Pona ba intere na bango. Alors, soki, to kanisi ke, bazo koya na ba conférence, bazo koya na ba boye, pona ba yede biso lokuta. Lokuta. Bazo ko bunde la ma bumu na bango. Bazo ko bunde la ba intere na bango. Bazo ko bunde la ba kombo na bango. Pona Congo et Taliban gote. Encore que ce qui bitumba na bangwana pe est vrai. Bazoko bunde la mabumu na bangona positionnement tango munguna akangi mboka monkole. Ezamawa. Et pona nini bazo continuer na Joana? Toleki ko lula bango. Biso toleki ko lula bango. Soki to sali bango sala biso nini. Lomi tango to kozonga na poto. Seye na kobina. Bango na bana na bango. Biso na bana na biso le loto za na debandade le lo to ebisika to kopesa moto te oyo ezoko ya na poto za nini ko banga même kozonga mboka parce que ko prepara kiti mo ko ban normal, mais les lots aux yeux qu'on est l'abissou. Mais bango bana bambongo, je vais lui, n'a qu'au trahir bissou, je vais lui, n'a qu'au trahir mboka, n'a qu'au boumi sabana mboka. Ok, l'eau, je vais vous attendre à quitter ce barreau, ça va bien. Bongo bissou. À la niveau soupe 1400 personnes va quitter 400 km pour ne pas se retourner na goma pemoto moko alobi rien pemoto moko azoloba rien pe ba kongolo bo vandi to zuta boye alors tout est comme tout ce que tout Nyonso. Yaba Rwande. Tobomba ki pebi. Tango. ONU. E jamba ki. Ba. Chef koutume nyonso ya kivu. Na masolo na bango. Le bac qui n'a pas chef babonga ma koya ko installé na kivu ba burundé oyo nyonso à l'hôpital que ça bango les kamomo les gars qui vous voyez que ONU à travers HCR et donc là-bas population de la chef coutumier qui va bonga ma Rwanda ba réfugié na Kivu c'était ba kufana na Kivu ba chef coutumier ba lobby non koko ONU lobby ils a décidé ndenge wana
ONU a lobby et a décidé de quoi. Nani a décidé sur le Congo sans qu'il puisse tout décider. Tout le monde là, nanou, et c'est que cette hypothèse est encore. Il a tellement bolé moko to bozo ba moko que tout supposé que parce que yango on a relié quand même babata mabo maté parce que là qui yango sûrement en dessous d'accord à gouvernement le temps wa lobby que ils a décidé lingi wana ba chef coutumier ba lobby na bango va réfléchir, va couper sa réponse deux semaines après. Et Bango Balobi, ils a prévu, entrée massive, ils ont qui prévu pour la fin février. C'est là qu'on a tout le monde la fin février. La fin février, tout le monde, va tout outil dans le monde qui a Naba maladi na bango. Bae, pa koti na mboka. Ndengi wana. Batu na bango question, oto kimi etumbu. Identité ni nibo kote nango basa na identité. Est-ce que Burundi a na guerre? Burundi a sa na guerre na nani? Burundi a zoko benga nande, ba population étrangère, parce que basa na élection incessamment. Bawana baza ba réfugié rwandais. Ce qui bazala qui ba réfugié rwandais. Parce que moko on a zo koloba na za réfugié congolais. Na mboka na zali. Il y a eu des élections ici, ba bengana ka biso ba réfugié té. Peut-être ba immigré mutu bazala na problème souvent. Ba réfugié ba bengana ka bangote. Ce qui Burundi a bengani, c'est-à-dire ba toana ba na statut ba réfugié té. Dans la statue de réfugié, et que c'est tout à fait normal que Burundi, dans l'élection de Bango, dans le Banabatoua, dans la base de Panabango, pour ne pas fausser l'élection. Et ceux qui ont l'élection, ceux qui ont l'élection, ceux qui ont donc, le Kouan a Koloba qui a réfugié, tout le monde l'a déjà parce que. Ba bengana ka ba réfugié té na tango ba élection bisonyo mingi na ko na poto tout ça ba réfugié ba bengana ka té à supposer que ba ça ba réfugié té ce qui ba le corps ba ça ba réfugié té c'est que ba ça ba rwandé ba tout ça ba na mboka na bango faut raison ça ba na mboka na bango c'est que Burundi, ce qu'on a à distance au Koloba, Burundi, sûrement, a zongi sa ki bango na mboka na bango. Et, à partir de Gisenyi, ne ba koti sus. Ba koti à partir de Gisenyi, nan ape si bango autorisation ko kota. Mboka na bango za Congo. Et bien, comme vous savez, tous ont un problème dans Rwanda. Kagame s'entend. Vous connaissez le Congo, et ça, tous ont un problème dans Rwanda. Tous ont un problème sérieux dans Rwanda. Ceux qui sont tous en train de se faire, ils sont alors, tous ont un problème dans Rwanda. Tous ont un problème dans Rwanda. Et Rwanda, dans mon thème, ma dirigeante à ma B, dans mon thème, ma B à Kagame, mon colombo kota là, là, l'autre, toke, tout le monde congolais tranquille. C'est bino ba congolais, mon tout bozo, mikosa. Ba Rwandais te. Ba Rwandais te, bande konanga. Ba koti kalikambo de dut kaka, mon colo toko pesa bango frappe ya solo, ba zongi. De ba tiki li kambona. Bo tout na batwa Kivu bande konanga ya Kivu ba komisa binoke. Ce n'est pas la première fois que Rwanda a essayé kozwa mabele ya Congo. Ce n'est pas la première fois.
bien que apola na ndenge na ndenge ba boma ba wana bango ndenge nyoso pona ni bazoko tikate ba yebitina biso nde to yebitina ya, ya mabele na biso te parce que to yebitina mabele na biso to kokaka kosala bato na michezo te miliabek nani alpha blondi musicien munene oyo aleki ata 10,000 fois aboyi kokende na Rwanda yo miliabek okamati bamakoso na yo oke kobeta kuna barwande tant ke bakozwa territoire ya Congo te bandeko nanga bakongole boyebaka jamais bakotika bino tranquille jamais baveleite ya kobotola biso mboka ekosila bango jamais bakoza na motema to vanda en bon voisinage soki bozo comprendre yango te alors mawa pona biso mawa pona biso. Gouvernement, gouvernement, oh yo le lo ba yibi 15 millions, et tali bisoute, nga ba yi ba si sa ta nyonso, et tali ba Congolais bolole, oh yo ti le lo ba zo kanisa, ba zana gouvernement. Le lo ba yibi boue, le lo ba sali boue, le bi ba zongi boue, et za wapi. Et je comprends maintenant, ce qui ba zo ko yiba, Parlement, ça l'a quand même pas saisi. Pour interpeller Bango. Ma kamama bezo salema, Parlement s'en fout. C'est parce que les alliés attendent moko. Tika Bango Baïba. Biso toujours dans Zéla na biso moussousou. Le kola Bango Bazo Iba, batala kama beo, biloko obisou tout salate. Je comprends maintenant. Mouyibi na bango, batu oyo, bazo ko garanti bango impunité, eza ba Rwande. Pona nini? Parce que, bango baza na calcul na bango moususu, oyo biso ba Kongole to zana ngote. Biso ba Kongole to kanisi, mouyibi mbongo wa Kongo nyoso, otungi mapango ndenge olingi mais soki ozangi mboka okodondwa wapi soki lelo ozangi mboka okodondwa wapi yango bozo komona bazo kosala makambo oyo basala makambo oyo mboka moko te na mokili bato kondima makambo bango bazo sala te ba sala ngona ko parce que batike li bango fait vert boyiba bo punza bo kota na makabusu to salate bo tala makabusu to salate pona koloba Félix ateki mboka e komi la palissade e komi la palissade. Ça saute aux yeux maintenant. Ça saute aux yeux que d'abord, oh, bah, signa qui? Félix Nakanambe, et comme ma belle, et Zanakati. Doute et Zasoussouté. Doute et Zalissoussouté. Et comme ma belle, et Zanakati. Et d'autres comprendre en gros bien. Toyoki na ba pokwa awa, gouverneur, azongi si bango, nyonso, bazonga, na Burundi. Asali kaka erreur. Asali kaka erreur. Mil 400 ebele, certes, mais ceux qui ont le bac qui a punir bango, Atcha bango tinda bango tane café là. La kanza bolingo ba vérité place ba outi. La kanza bolingo ba vérité place ba outi. On attend wana
ya bango président o moto atinda ki bango banwa bimisa secret na ye ya na poisake moto atinda biso ba yeyo batindi bango ne kekele ka ngonda penda e kafela kuna bakende sala bilanga take ba prisonnier. Je crois que bolingo ko ba vérité mais le col là les ali kambwa deal comme ba deal nyos du kamonyo soit deal. Il faut ba presser, ba bomba batou. La vraie vérité, bazon ici, bango, batou ba côté libino, immigration clandestine. Oye ba mboka nyo soba kangaka. Oye ba mboka mokote pardonaka. Sauf na Congo. Tikata mokondi apareko. Aloba. Oyezo koleka na Congo bamboka nyoso badinga bandimaka yango te kaka na Congo pona nini tondimaka yango tozali susu bato te me pandemi oyo ezo kokwe na mokili ekotinda mwana nyoso ya Congo ala mukandi ye moko Nzambe akosaka te. Nzambe akosaka te. Etumba o papa ngwanda bundaka na motema moko. Oyo a sacrifié vie na ye. A sacrifié vie ya bana na ye. A sacrifié vie ya bakoko na ye. Etumba oyo a bundaka na vérité pe na motema moko mbula na mbula. Ekobote loko monene ekosala esengwa libela ya vie na ye mpona eloko alukaki azwi yango a savoir kopelisa moto ya bolingwa mboka na kati ya mitema ya bana nyonso ya Congo lobi ata ya zate mosala Nzambe atinda. Mosala Nzambe atindaki na mokili, asali yango deja. Ba oyo bazala motema kondima, bandima. Ba oyo bazala motema koyoka, ba bomba ya likambo na lobi lelo. Merci mama, natiki maloba mesa. Merci Migi, papa nanga Fredi Mokolongo, na landio na bokebi. Soki biso nyonso toza na bolingo oyo. Na makanisio, na mayele oyo. Bato wana baza na fuka na biso te tala ndenge outi koloba bato wana olobi guvernere azongisi bango eske ezali ya solo to ya solo te lele bakotoki guvernere ayebaki te eloko tokoki nana liboso wana. Bato wana papa na ngai Fredi Lokolongo na noko na nga tongo itani bazali kosakana na biso po biso moko ndenge okotoki ali eske to milingi soki to milinganaka batozo linga mboka na biso paske to milingani te otala nano lolenge ya bana oyo bana oyo batili mete komi wenze. Po yango toko loba tango biso bana mboka tolingiko. Di matatao ya yila kabiso na makambote ya solo ya bosembo. Tumwona kwa yango pamba, tozo sambusa yango, tozo sabote yango, yango makambote za kukwela. Lelo na koyebisa bandeko na nga po biso tolingaka kaka kobosana. Me ezali kobosana te to basalaka ndeko. Ezali kobosana te. Po tango tobaka biki moto asali yo mabe, osengi ye pardon. Me akondima pardon na likambo, abosa akobosana yango te. Pardon bato bakabi, me senga pardon, nasengi pardon, yo osengi nga pardon. Eske na kobosana makambo? Ezali ndenge moko. Na bandeko na biso ba kosala ko. IDPS ba teka yango bandakala na Moïse Katumbi. IDPS
ezalaka lisusu ya familia ya Felisi Chilombo te. Mwaswa na Marte na Felisi Chilombo bayebi ke bazaka lisusu na pa ko dirije IDPS te bateka yango bandakala tango mokonji alekaka lobike Felisi Chilombo bake bakutani na Moïse Katumbi basololi atekeli IDPS eumolaki te na tango papa Tshisekedi azokuta na Kisasa akomi na Kisasa batingi o bakobenga Kabundi atakamotea IDPS ya limetete. Kabundi wa Kabundi ayaki deprezata ya Moïse Katumbi ya ho batiakie sekretari general ya IDPS. E soki Kabundi wa Kabundi akomi kopesa motili na kati ya IDPS, akomi konome bato. Ezali ya bango ya Moïse Katumbi, lokola Moïse Katumbi ezalaka moto ya ipolitika nambe, role na bango basalaki, seke IDPS ezali ya ipolitika nambe. Koma bana mpoka balingi kososolo te na likambo, paske motema mabe, motema yango wana eza kubomisa biso bana mpoka, eza kuboma bino. Lele ndeko na bino ombe melabino likambo. Et senkeli bo sosola bike li kambo ba memela kabiso yango tozo vivre yango bo le lote IDPS zalaka komboka ka IDPS kati e koma ya ba roate e ko soko tali ba tonyo so ba kotokoto kuna kati ta bilongo ko ba kabuya wana ogise kabuya ogise kabuya zali 100% rwande utara yende nga zali biso zalaka na modele wana te. Alo, bana mboka oleke bo sosola bike, motoyo tokane sakia bike, apre 5 mwa ou bien 6 mwa, toko mono, mwa klere mwa muke, ezalite. Tote le bapo to sara suweve, mwa popieto waka batu wana, to ligiko yo kate, tala lelo oyo, ndenge banyeti, misu noko, papa nangaye, Fredi, Lukolongo, makaboyo uti koluba bele, ezali pasi, merci mingi. Na oyo nyoso limboli bandeko na yo, na nyoso yo, ba Rwande bazako sakana na biso, bakoti si bango, balobi bazongi si bango. Eske bazongi si bango? Paske bango nyoso maze ba komplisi, ba gouverneur wana waze ba gouverneur, oyo manome bango na ba okipa. Nani ya vota bango? Soki tolandeli pe mo, tolandeli mozindo ya ba gouverneur o batia bango ba kote okuna. Okumona kake koko ya bantadika ba Rwande. Parce que quand on a ma potia moi na mboka pega 100% que azala kuna bati ba Rwandais bazali kuna bo balata makombo ya bandu na biso ya Kasai oyo ba monela makombo wana oyo bateka pe makombo na bango ya baluba e koma ya ba Rwandais je ba penze zali pasi toki na ne pa na nakotongo etani merci mingi. Naoki ndenge félicitations donc on a besoin Freddy nayo maman c'est quand ndenge bolobi mais boye ba ke soki totali na carte géographique ya Burundi na Rwanda na biso Congo okomona ke Bujumbura ezana se ba Giteka ba Ruyigi eza ba Kanguzo noso toane ezana mboka Burundi. Donc, les réfugiés wana, bazalaki na plus de facilité, ce que bauta kana région à Bujumbura kuna, bakota na Siangungu, puisque Siangungu ezana se ezana pembeni na Bukavu. Mais eloko oye kamisi bato, comment les réfugiés wana bauti Burundi, ba traversé d'abord Butare ezana Rwanda, ba traversé Nyanza, Gitamara ezana Rwanda, ba mati likolo na Katumba ezana Rwanda, ti ba eko koma na frontière na Gizeni, frontière na Goma. Donc, ezali kou moko boye bazala kosala biso. Et puis, comme par hasard, na kati yo bato wana bazala na frontière, pour exact 45 km, non kon a biso alobi yango, entre Bujumbura, pona okeneti na Kigali. Mais sikoyo bango, oyo ba, na kati ya bato wana, lelo oyo bauti kokoma, bauti koloba na biso ke, parmi bato wana, il y a un combattiteur, il y a coup d'état na Burundi na 2015.
aza na kati wana bamoni ekuna aza ki clandestin na kati ya groupe wana komo na ye nini na wose Eric Mwero. C'est un ancien vice-ministre à intérieur ya Burundi ayant participé à la tentative de coup d'état de renversement du pouvoir et tout. Et puis bakuti na bana basimo ko bazaka na ba ba groupe na bango et puis ya ba bato ba bazaki ko bunda bitumba kuna na Burundi. Donc eza son eza mawa entre-temps bana Kivu ba uti kokanga ba uti komona ba hélicoptère ya Nations Unies mais bakomi UN ingol ba Monisco mais ba pesi yango kombo Tuiwaneo UN.809 Minembwe. Donc ezali ba hélicoptère à Nations Unies mais eza ko sala ba transfert ya bateau ezo ko sala nini na kombo wana twangi Tuiwaneo na Kinyarwanda o bakomi Minembwe. Donc wana ba bato oyo baza kuna na Sud Kivu bango nde bakangi photo hélicoptère wana bango nde bakomi yango na journal na bango ya Bukavu. Donc bango pe baza ko comprendre eloko nini bazo sala la biso. Donc pona biso ndenge noko ezali ke noko na lobby eza ke ba memi bato wana eza na ba plan oyo mwana oyo babengi Chilombo a signa ki kuna ya ba transfert ya ba population wana. Puisque ndenge nokolo kobutu pa lobi ba election ezoko ya kalate moto ba bengi ye president na bango oyo azalaka wana a community neti abiso avi sénateur avi mais ya koza sénateur avi te ba pesi ye kombo moko boye guide suprême soko eloko moko boye. Donc ye ako se présenter te a sa ju moto ya parti na ye ako se présenter na place na ye. Donc Monisco al sali lokoyo po ba election wana petete le kamalamu na ndenge ke akamati batu wana na mutu wana nini wa ho ba memi bango kuna ba ne ko tsha bango na gizeni. Pourquoi ba ne ko tsha bango na gizeni pourtant papa nanga tongo tani wana mutu wana azali na groupe na e armé imbonera Bundana ba imbonera kure ba msusu wa. Yeah, ba imbonera kure, groupe na yango wana. Alors, question msusu toko tu pose. Ba tonabisu ya DGM bazalaki wapi? Ba tonabisu ya DGM bazalaki wapi? Continue ma vana na tuneka na baksa precision wana. Oko, oto mwona teke za jem mwoko boye, ata wza zoba. Donc il faut au comment qu'on comprendre puisque va congolais tant que biso bomoni ke makamba ngo esala ki ezo sala mana moment moko kokomitan ça veut dire le moment où bayaki ko bwa ki la biso ba fali poupa bambili ya belle ko bwa ki la biso ba nyoka longo entre temps congolais ba komi ko bunda bunda dene no ko kuto outre le ba wa ke ne ki mikolo yo ba tutu ba za ko lo ba pa ko akabuya a idepes a ko na ba tumbi siège bo. Entre-temps, botala makambo ya kafu. Oyo bakonti ya mboka. Bakoya kolobake. Mais c'est quoi cette histoire? 1400 personnes. Nani a konta ki bango? Okolo kakero, baza 100,000. Puisque, nani moto ba binga ka président Abisso, Sarkozy alobaki, Rwanda za moke mingi par rapport au nombre d'habitants. C'est vrai. Rwanda za na 11 millions d'habitants. 26,000 km². Rwanda et Kokota na Congo 80 fois. Neti Belgique et Kokota na Congo 80 fois. Configuration anape ezana Burundi. Bazana côté ba naissance, côté kobota ming donc ezali exponentiel. Ba botara ming kuna do ba ebisu se sika ko tia ba twanate. Donc biso to koma ko kamwate ke ba yela biso pona nini ba ponika ka Goma. Parce que Goma richesse no ezali wana. Goma e ko ko panza bango na ba Minembwe. Oyo bazolo bakebaki na kosala ba Minembwe. Pona nini bakenzela Kivu te? Donc ozomo anzela Bukavu te. Puisque bazana Siangungu esika oyo na Rwanda puisque Bukavu pe kangamaka na Rwanda na Siangungu esika vita kamera abotama. Pona nini balukika ka Goma? Puisque ba richesse nyonso oyo botozoluka eza kote a Goma kuna. Donc ezali vraiment oyo eza attentat. Soki Congolais
aza koloba likambo te se kazo koloba makambo mboka te botala batili biso ba ambiance batili biso ba kozenga loketo batili biso makamba ba heureusement makamba ba fali yango ndenge Angleterre aboyi na ndenge pe esili nango donc entre temps bomoni loko yo soki to osalaka na makambo wana ya kobunda pe makamba ba fali oyo elingaka kokota nango ata mokondi moko te na Congo azoloba lelo oyo mama wana toza na makambo ya pasi po mama Mabunda asali na assemblée puisque na koyamba ba député ba vice président ba tonyo soto ba dirigeant kamboka na président ya assemblée amemeli ye cadeau nani amemeli kaka moto wana rwandais aza na sénat amemeli ye ba cadeau alobi yozaka président 1+1 donc ozomona ba chiba so salabis makambo très important yango donc mboka na biso eza na kati ya occupation kozala na occupation pona kobima na occupation ezoko senga sursaut ekoya na nini po bato wana bayaki na occupation ya malembe te bayaki na occupation ya domicilialisation ya domicile donc bayaki pona kovanda libela pona kobenga na bango ezali na ndenge bayaki na violence biso mpe tokobimisa bango na makasi tokobimisa bango na dialogue te tokobimisa bango na buzoba te tokobimisa bango na makasi na ntango tozali oyo ke toyebi ke botala baje na bango 1400 wana ezali kaka toyebi te oyo bamemi epui biso mpe tokontaki bango te donc lobi kaka moto aza parmi bato bango bamemi akokomela biso premier ministre akokomela biso député akokomela biso kaka ndenge wana ndenge bayaka donc sikoyo mpona babima solution na biso eza cette mesure ya kolutwa na ngwanda solution na biso ezali kobanda violence ya opération toyebi ndako par rapport ya bato oyo baza koloba soi-disant baza kuna oyo baza kuna baroguiza oyo baza kuna banyarugabo barobeirwa batambwe mwamba bango nde sauf tobimisa bango na makasi na makasi nini koloba operation toyebi ndako soki tobimisi bango na makasi na bato oyo bazalaka na bango bamende oyo bozomona bata IDPS baza kobenga lisusu mende azonga yaka na mosala po jolino makelele azokoka te mende yoko tobazalaki kodefendre donc barwandais babomi biso bongo deja na Congo tozalaki na bongo mingi te barwandais baleki biso na mayele te me biso nde toleki bango tellement na bozoba bango baza koutilize eloko wana po barwandais bazoutilize biloko misato batieli bino bana basi bairondele batieli biso masanga e batieli biso ambiance musiqe donc na biloko wana bakomi so batushe boye batushe wana bayebi ke congolais akokwea na ye kidiba yango moni je oyo bamemeli biso 1400 personnes nani akotaki bango bayaki ndenge wana te po 400 kilometre wana eza bangomba bamile konini eza na bangomba Gitega eza bangomba Ngozi na babutare kuna na banyanza mpona kokota po okoma ti na esika balobi na Gizeni okoma na Goma ezali facilité donc il faut tolanda kulutu na ngwanda na eloko babengi kosala mobilisation ya bana tobanda kobunda sikoyo tobanda kotumba bango sikoyo tobanda kokotela bango na ndako na opération toyebi ndako sikoyo soki tovandi na bulembu ya kozela o dine ya mafayulu kozela tala mwana oyo Daniel Safo akoya na poto koexplike biso bokomona mosusu oyo Diongo aye na poto koexplike biso bango nyonso tu bapolitisien nyonso baza na libulu moko basi basomba bango na mbongo ya barwandais ezala moto babengi Katumbi bambongo bakanga bango nyonso wana eloko ya malongwa ya kozela na bambuma wana ekoma bambuma ya kopolo biso il faut tous organiser bana batelema tozela lisusu te ke oyo boyi na boyi sinon eza susu 1400 te batango baye otuni wapi l'etat l'etat n'existe plus mama moseka l'etat ezalaka te bakotaki na frontière nini bakoti na bango sans mokanda batuni bango mpe te esika bauti kaka bango mpe bakonzi oyo ya kivu wana
bango pe baza do babimi kaka boye baza ko s'étonner mais ba uti wapi donc déjà bango moko ba konti ya Kivu ba yebite sika bato na ba mo ba uti mais nga nazo ba ke baza bato eza mélange ba Rwanda na ba Burundi oyo Nations Unies asa au courant yende mtazo ko kotisa bango ba lingi ba implanter bango na makasi mais siko ba monike bato ba fongoli miso ba moni yango na ndenge pa internet ezali ale ba ko retirer bango bake ko vandisa bango na kwe moko baza ko sela ta moko ya eleka basala ba biloko na bango na ko bana ko pesa mbote mingi na bango mosaka limba ya la dame de fer mbote mingi na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na mama na soka tibo tuli ndengwa emission eleki malamu et puis ezaki en direct na YouTube na otomo nango. Donc ça est cinco mingi ya tozoko bongisa kaka technologie mon émission ko sala ki lobi en direct directement na YouTube directement na Facebook directement na Twitter Instagram ba to ba koti mingi puis félicitations na maman mo se kapé émission samedi na moni mbala di boso plus de 800 personnes vraiment donc na Facebook ezali eza rare et puis na ndenge zo le kana radio ba to ba ye sous ce belé tozo singa kaka ke message kaka litoyi moko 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 ayebisa baninga pa ya koyoka makambo po tozo sala banalize oyo géopolitique na makambo nyonso tu bokoyoka ngo te pa baninga na biso mamsusu baza koloba baloba na bango mais soki otali mboka na biso omoni neti na Rutshuru kuna na frontière na biso na Uganda kuna na Kanyabayonga kontrole ezalaka te donc moto nyonso alingi oyo alingi akota ya ofele. Lokola Félix Ndima ki ke bato wana M23 oyo baza na Uganda bakota mais pour le moment nan bakoti te donc bango pe baso kozela kaka na eloko yo Rwanda sali wana ki bakoti sa 1400 wana bakota bato mutu na mutu donc bako dépeupler population na bango bako sopa bango na Congo et puis d'avenir baya ko senga détermination na bango baboto la biso mabele donc mbote mingi mama Kati na libota mobimba mbote mingi na noko jeri na libota mobimba mbote mingi na noko ngai Freddy Lokolongo lokobot na libota mobimba mbote mingi na noko na biso Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na noko ngai mutoto ya manye mutoto ya Kivu lokobot na Lwaboshi na libota mobimba mbote mingi na noko na biso noko na biso Robert Mbelo tozo zela epazonga mbote mingi na noko Dokabi mbote mingi na noko na biso papa na biso Paul Kaumba mbote mingi na vice président na biso ya Jovin mbote mingi na vice président na biso Ibama mbote mingi na papa na biso Kulutu Boussole na biso Kulutu na biso papa Nganda vraiment ba analyse na yo eza kitoko mboka na biso fotokota na stade ya offensive toza la susu teke bato ya ko subir tala ba Rwanda bazoko biso to vandi lokola bana mike ba beti biso na tombo ba beti na pokwa mais biso tozo peta bangote eloko nini kozanga ke na Kinshasa bokotela bana wana nyonso tu ba bengi ba kuluna banani bo banda ko kotela ba Rwanda na mboka na biso na Gombe ba komisa republique na biso a Gombe wana ba kwene kote la ba wana ndako bo kote la batu wana batumba ba siège nyonso ba parti politique pona tango ya occupation parti politique ezalaka te puisque bato baza kosala na ke mboka tozo kokoka kobima te 24 ans tokomi lokola ba complice ya malheur na biso donc tosala makasi tobima na bozoboyo po lobby bana na biso ba continue ko vivre na mboka sauf tosale lokote esili po bango wana pona nini Burundi ekangama na Rwanda pona nini bake kosenga refuge bazela ke soki soit disant election ba imbura kure ba bundaka kuna entre bango na bango pona nini bake kupema na butare ke butare ezali na Rwanda bango baza na Burundi donc ezaka ka na frontiere wana bakati si bakomi kuna pona nini basoko luka koya na Goma musika kuna ba leki ba siangungu ba leki ba Bukavu ba leki ba Katumba bake ne kovanda kaka na Goma donc ezali kaka ezali occupation facilité par bato ya Monisco mama moseka nazomisi maloko zimingi na kotongo tani ya kozongisilanga maloba na oyo nyonso oyo
outi koloba vraiment nzambe ya pampola yo na maso tuzali ko ngila pona mboka na biso. Oui, mutuna oyo na yo kaki utunike est-ce ba tuna biso ya sécurité basali na kati ya mboka wana te ba PDG wana soki ba PDG wana basali na mboka wana te atata na ngai bakoki kotie ya bino bandeko na bino stan pour sa te bakenge la forche ya kote okuna ya baminembo kuna ya Uganda na Rwanda baza kotia bandeko na bango oyo baolata bakombo na biso botalaka basoda oyo basalaka bavideo bazalaka bandeko na biso te bayebi koloba français parceque mingi nano kutu baburundi baburunde balobaka français. Bato wana tala ndenge bolobi babitape na bitape ndenge baleki te baye kokoto na mboka na biso est-ce topi tuna bayaki na njira ya makolo to bakumbaki na bango na bavion baye kokikisa bango lokola ba MONUSCO bato oyo baza koyede bango mpo bazwa mboka na biso est-ce ezali ba MONUSCO te nde bakotisi bango bakoti memi bango na bavion na bango baye kokikisa bango ndenge naloba tala ba basi wana bilongi na bango bakolakisa yango te babombi bilongi na bango bajipi bilongi na bango bamipesi na mokongo paseke basayebi faiblesse na biso bana mboka bayebi ke tozali ba bolole bazoba baekete na mboka mosusu likambo ekweli biso na mboka na biso ba makambo Cécile tango bato lokwa basakozi bakoya koloba biki mboka na biso ezali monene Rwanda ezali moke ekomi na bato ebele esengeli tokati na bango mboka moke botswana nakasi botswana papa Fredi Lokolongo na noko tongo tani boyebi botswana ezali mboka oyo ekangami na Fidjiside ezali mboka mwa moke mais toyoka te ba botswana ba deklare ke biso bakokutu balobaka minoko moko basalaka balobaka angle mpe balobaka minoko na bango mais toyoki te ke bango balobabiki ete biso lokwa toze mwa mboka moke tokomi ebele esengeli ya Fidjiside epesa biso mwa mabele moke mpo totia bandeko na biso kaka na mboka na biso mpona nini tomitunana nyonso na eloko biso toza kokufa mboka na biso tozali eza komema biso ezali mpona kita na biso ezali te balingi biso bana mboka balingi nde kita na biso mabele na biso elis yango bango baza kowela yango mpo bamoni biso bana bakolo mabele wana totikeli bango tomoni bango baye koboma biso kosasa biso balobi te biso tozali kuna te biso tokosangana na bino tosala esika moko ezali mpasi tala lokola mama wana nabengaka ye kombo te mama ya mpuza oyo ya musicienne wana akotekaka nzoto na ye nzoto esesamboi na barwande na batuti botala nde modele ya koma elongi ne echange ezeso elongi oyo ya ye ezalaka ya kitoko te ekoma bangomba aza kokendaa kosambusa nzoto na ye na bato bazanga tina bazanga baza ta tina moko te barwande Rwande na mpoka na biso na tango ya mobutu Rwande ya mobali akozwa ta kuraja kobenga mwana mwasi ya bazairwa te biso bazairwaze tozalaki na lolendo tozalaki na fier mele bato ya Brazzaville tozokoka kutu ata bango te me lelo Rwande akomi kosakana na biso etango nga nazala kolobakalakabi mwana mwasi wana aza kosala kikolabo na ye ya
yako moli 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 li totanga kayete. Melewe ya bimi polele. Mina bina na ye yako baluka baluka kawana. Aza la kanibosu na bango, aza kubaluke la bango. Aza mama monene, aza mama mokolo ndenga na bambula na kumina yango. Eza pase. Eza mawa. Soki tozo landaka lukoloyo. Miso toko koma bapaka, ba Rwande bako njamboka na biso, bana biso bako banda suso, bako koma ba umbu, bako kwa na biso, bana bana na biso. Bangonde bako koma ba umbu penta ya koleka. Yago tolumaka, miso lukwa tuyumi makampo wana, tosila nana bango, toluma tabike, bana na biso, so miso toko kite, bana na biso. Soki bana na biso te, bako, bango bako kate, miso bato tumandeli makampo wango, toko kia ngote, mongo bango bako koka, esika nga na mitu nakawana. Mi sesone ezata na sasete ya kubabike. Soki miso toko kite. Miso toko ki bangote. Bana na biso bango bako sala. Soki bana biso bako kite bakoko na biso. Me eko mando kina kaka ndengono bakoko bakoko bakoko. Po miso batoto bandaki. Toko kite bango bako. Bana na biso bako sida koko kayango te. Esengeli miso to kanga lobine wana. Lobine ya makila wana boyo kandengi bango moko basa musibandiko na biso baza kostana bango. Bako bie musaba sekre. Ndengi bako pani na biso bateki teki yango. Na baikolo musu baza kuzwa mbongo biso tozako mwona pasi. Batu baza kumwona pasi na, na kati ya kisasa. Mawate. Oyo, oyo, bolole ngana kubako lokote. Oyo zali bosoba bolole. Vrema mawa mingi. Pasi mingi na kati ya mtema. Kasi biso tozali na nguya. Pomo konti na biso, president Honoré Nganda. Azali kotele mangui, peto kolonga. Mukola yango, ekoza la butu, na moi, na tongo, na pokwa, toko yebate. Mukola yango, ekoza la poma bile wana, ataba ango baza kosala ndenge nyoso. Ezali mabele na biso toko bot toko bengana na bango ba matabaki ta biso toko batani bana biso toko bengana na bato wana bolole nyoso yeko kangamantila bitumba na biso ezali ba parti politique surtout parti politique mibale oyo lingi ko ko kangandida bitumba na biso UDPS na Lamuka Chamai na muno kote. Baza kububa bana mpoka. Baza kukosa bana mpoka. Naba mamu bazali na kata mama ngomba wana. Mama. Mama uya ye azalaka na mawa. Mama uya bono komusika. Mama uya mutapesaka mateya. Mama uya mutalibaka bibo ezalite. Babama ya sikuyu. Bazali na makambo. Oyu koye batabike. Moto ngana ze simana ye. Naza mbono nchile zoza la malamu te. Na pupe nguwa mobe na lubambi te. Nchile wana. Toko koma lisusu te. Toko suki awa. Balula tolu kanjila mususu kaka akei kuna akei tanga kozonga makambwe kole kamalamu paske batonyo soyo bazali na kati ya opposition boko benga bango ba parti politike bango bazali batoyo bazako bundela okipasyo te bango bazali bato oyo bazali ba tanto zo benga bango ba opoza Yoka kombo baopoza. Baopoza bazali abike toligi pre mokonji wana te. Biso foto longola ye. Esenge toke na ba eleksyon. Foto longola ye. Bango bazali na makanani na mosala wana. Bazali bato ya resistante. Oyo toko mudabike. Tokpako la bato nyosu na. Tokpako la baokipa. Baokipa bakenda. Me bango na bango. Biso na bango tozali difena bante konangani. Totye lika na ba parti politike wana te, ba opoza wana te, ba kosala ka eloko moko te. Po ba vani na bango panda 18 ta. Bandongwa na kaba pesa na kaba mbote, ba koto ko porte moko, ba melaka sika moko, ba yebani, ba kosala ka eloko moko te. Oso mono, ndenge bango bazali, ba opoza wana, ba hoi bazali na ba Rwande. Ezali lokola mwasi na mobali. Tota na mwasi na mobali te. Tango na boye bani te. Bobangana. Kobangana. Mwasi akobanga mwasi akobanga mobali. Akotosa ye. Nesuki la sa komi ndako mwaka bali ye.
baswani moi ça ministre ban sur tes pots basa combien fait kamoko basa ebani njoto ndenge moko par bato toko benga bango ba opoza bazali na ba okipa ba yebani bakobanga na kate ba yebani ndenge basalaka tolongola elikia na bato wana biso kanisa ki ba changer kende ba ke bon ba changer mais ba changer te bazali kana di tango bango bazokita na ba Amerika bato bango ba okuta na bango bato bango pe kaka ba okipa bakuta na kana bango bato bango bazokita na bango Jeri si Chilombo pe akina ukuta na bango na Amerika, akina ukuta na bango na Canada, akina ukuta na bango na France, akina ukuta na bango na awa na Angleterre. Bango pe baye bakuta ni pe na bato wana. Motala ndenge bakitaki na Vatican. Makina yokuta na nani? Ba opoze bakye ukuta na. Na papa Rome, papa Roma wana. Ba okipa pe bakye kokuta na papa Roma wana. Muzomona esika tozo mema mboka na biso tozali kososolote koyeba bi koma bato wana bakiye pana bato babotoli biso maponomi bato wana nde babotoli biso maponomi na biso bana mpoko moto na biso toponoki moto biso ponaki abike babotoli yabi non ngana kunokuta na kana bato nangana so na bango eske bozomo nango ekosala mele komoko iloko moko ezali te una kaka yo zala zela kaka yelo kwa to soti ye mwa eto longola eto yoka na kaka 5 wana soki asisi bongo to kotia yo voilà réponse ba kaka kozwa yango wana tango ya kozonga pa na bino pepe akoyebisa bino bongo te akolekira bino na tidamu suzupo tozali baboloye tozali bintimantima omone kwa ipo Felisi Chilombo abu baba na mboka loba makambo ebele a tinga y politika nambe abimisa makambo ndenge na ndenge me bana mboka baobetela yi maboko me yele azina y politika nambe tanga ya sabike bato wana balongola kaye alongola kabango patalo me yele le bakolongola pe ye patalo osomono bisika bato ye bako sakana na bino ba bana mboka me boko ye bako sosolo ba poza na bino te bozako sosolo bango te bango bazana souci ya mboka te vraiment zali pasi nako na ngai tongo tali papa na ngai Freddy Lokolongo na pesi yo maluba. Oui mama tango nazo koyoka ndeko na ngai tongo tana zolo ba soulèvement nazo sepela makasi tango zolo ba opération te binda ku balande na ba Robert wa ba nani na yo kesengo. Mais nazo komona tazo ko bossa na loko moko. Robert Roy, Frank Diongo, bazab moto moko. Robert Roy, Frank Diongo, bazab moto moko. Ngai na kosenga bandeko na nga ba Congolais, ba koma ko satake na ba oyo nyoso bazo sala pasi na bango. Ba fausse autorité nyoso au bazala Congo croyant que bazaba autorité bazaba autorité te ba s'attaquer nde na bango ce qui ba kubandi ko s'attaquer na bango na kanisa to kokoma na sikango to zokoluka to koma ayo ki moto moko aliki na ba réseaux sociaux alelo. Alo biango na pole la lobi, kaka ndenge na lobaka, bango to bandande na bango. To banda ko sila nananu biso na biso. Soki to sila ni biso na biso, nyo shetikali, koya sima, facilement. To lekibi yamba yamba. To lekibi ndimandi me lobi mama. To leki, to lingi ko refleshi na motema. C'est to komi wapi. To komi wapi lelo. To avancer même pas d'un iota. Même pas d'un iota. Au contraire, to reculer. Tango moto wane zalaki. Soki to liaki, ma futa mataba tango wana. To sisaki. E balobi na biso.
kaka ndenge na ebite ndenge nini bato abosanaka vérité des yeux nango toyoka yango te oyo tolobaka imperium vérité des yeux te nga na Congo bo identifié source à malheur na bino soko lobi o identifié bango 10 bandana oaza pembeni na yo oaza pembeni no nani la plupart des cas eza bande ko na biso ba congolais wa bandoki liaye po yeso ka juya ko liayo bozo komona IDPS exemple IDPS ceux qui vous salent lecture et ma cabose de Canaï de peste, alors ça ne sert à rien. Vous êtes condamné à Koukoufa. Qui de peste fait maintenant le jeu du Rwandais. Il de peste fait le jeu des Rwandais. Vraiment, ce qu'on l'a dit, ma camion, c'est le cas qui, week-end, on a eu de peste, c'est la grande provocation. Ma konze IDPS va provoquer base na bango. Pour nani va provoquer qui base na bango. Na yoko sala moi rapprochement ya makambo na lobité ke za yango. Mais na mo na moli monanga na yoko comprendre bandima ki te ke image wana ya 1400 personnes ko. To lokola to bimaki na ba réseaux sociaux. Fou ba bomba di solo yango to lo ba yango ma kasité. Mais ke to ko bete la ngolo ndanda. Batu ba komi boye ndenge nini batu ba teka mboka na bango boye ba ko bazo teka mboka na bango boye parce que biso ba oyo bazo nyokola tozo tala bango ba nyokola ka biso to akala mokili tozala esclave na bango te même esclave ba se libéraka aluka ka liberté ato nyonge ndenge nini objet to monae liberté Madame Boka Bokoma na loto mon liberté. Pardon, pardon. Boti kaba boma binote. Boti kaba nyokola binote. Bote lema. Robert Wazam aussi katan soko kozoyete. Mais o kozoyetan soka bouya. Par kana kartye na yo. Moi si na somba ka fufu pa mama ya pembeni. Moi nana salaka. Eloko bwe pembeni. Bokene kene na école moko. Soko sila ni natana ye. Nakanesa kabu ya kozonga lisusu makambazo salati. Ako progresu bino ba na idepeste. Oh ya fingi bino lelo ba mbwa. To iba kite. To kanesa rike. Boza laka pyramide renversé. Ah bon, pyramide renversé ba mbwa. Bino mokupe bomi bengi. To boza ba cheval. Mpunda mosa nenini. Ba mataka atika bato na destination. Punda pasi dikakati. Punda pasi dikakati. Laibi keba na ide pesi boko landa biso. Boye baka. Na politiki oyo. Na kindoki oyo Felix Tshisekedi. Kabuya, kabundu. Na bakonji na bino mingi bakoti na kati. Soki bozu ya telo komoko na 5 ans oyo. Soki bozwi ata eloko moko moke. Bokolongo la kombo na biso. Mais le quoi tobi ki bokoso na bino eloko te to sta bino ka kotala. Mais boza la chance à cause de loko moko. Boza la chance à cause de loko moko. Bo banda ko silana réellement. Na bikeko nyoso. Ba teki molimo pe bomoto na ba Rwandais po ba nyokola bino bana yi depes obo bundela mboka biso to rekonetaka bitumba na bino atuka ngai na rekonetaka bitumba ya bana yi depes mingi pe oyo ba yiba bango bongote po parti wana soko koti ifutika po bongo na libanda ba li yango mingi o ba li bango bongote to solola kana bango Lokola Mutika la ka ndambo batike la kabino E komi kozonge la mayele Boyeba Ba Buro na binu
babete la kaburo maboko te. Bayoka kaburo te. Babunda kana buru pour bima na situation aux anango. Bino bana idepes baburo na bino. Bakabuya bakabund na ba rwandais. Donc combien de bango ni balé. Bino bana Congo baburo na bino ba autorité na bino nyoso na ba rwandais combien de bango mi balé. Donc abiso na diaspora tozaka na buru moko. Batouana, ba Rwandais. Mais tu bakisi, poto kokana, to komi na ba buromi balé. Alors, to leki ba mouna mingi. Comment ba konyo kola biso? Il faut to si la nana bango. To banda li boso na bande koya biso oyu ba liki doki. Nazo ko insiste, soki to lingi to mouna clair, to banda na bande koya biso oyu, nazo konyo kola biso. Par tous les moyens. Par tous les moyens. Ce qui était, tout ça, bien sûr, logé dans la même enseigne. Il y a beaucoup de pondre. Il y a beaucoup de pondre. Boukani Sango Mingi. Merci, maman Natiki Malbala Mesa. Merci, Mingi, papa Nangaï, Fédi, Colombo. Ah, ezapasi, soki na mama na ngamu, mama na bino mose kazako yo kabino, soki tozala kibi so baso, na makanisi yoyo, na batona ba osaka na mboka na bisu te, papa na ngayi. Ezapasi, ezapasi na mutema. Ba Rwande ba yeko osaka na bisu, ba kote bisu ti na mikuwa, ti na misisa. Me bana wana, Mouton a fini bango, a longoli ko a nge kouto a longole lambe to a beta bango. Me balobi lobi kaka pamba pamba bo. Isili, ako zanana ye kaka wana. Ndengyo lobi. Ako kiko boma ye. Ako kiko maata mwansine ya tabana na ye. Baba kabundi nyo sa nazoma basa longwa soki basa longwa ki na bamboko badako bazaki ko vana ko baso sopele bango monstro so bako mi kote wapi. Eza pasi mingi na mpoka na bisu basaka na bisu ba uta. Bato ba yeko ya ba ko dendwa. Miso ba kolomboka oyo. Nzambe abota biso na mabele wana. Apesa kitana mabele wana. Miso to mono kopasi ba uta. Ba dendwa kana yango. Eza mawa na motema pasi. Esenye miso to chanje bizale yoto zani na yango. So ki to chanje te. Kokango lamboka na miso kuzala pasi. Kasi miso yotondimi. Kokango lamboka. Toko kina na soulevement populaire poto bwa kamatoana libanda poto bwa kamatoana ye tos esenge to sala yango mboka ezali kobeba boyebi soki esali bambula mibale misato ezali kaka na lolenge kaka oyo kisase za kodinda boyeba kisase za kolimwa toko perde batu po modele komi mwa mbula muke ebale salami mbula mwa muke badingi. Misiko miso to vana na kisasa, mambulo miso to yana kisasa, to yoka misika wana dindate, mekomi ko dinda, ekomi ko pesa imbali. Makelele azaka ko dinda, kaka nakotea makelele kuna. Me eza ko mima ti, eya kote ya bamolari te, eya kote ya kimbondo te, leloyo, makoma ko dinda partu. Mandeko eza li sekite, muke muko eza ko sala bongo, yambala sima. Ebali kote le matoko mwono kwa mboka mwono koto mwono kwa yango na bosa ni tango na yaka na dibosu papa so ya imaki yango papa lokoboto na papa papa nani lokolongo na kumbo tezo bosa nangai uko kiko yeba mboka mwono kwa dake kuma ebali malubi mwaye su mboka ekosa mate ekuma na mbo ebali ni sekite mboka na misu batona ba yuko boma yango Maldives il de Maldives voilà somon bon mon angoli c'est sekite. To sala mbango to kima bandeko na ngai to ko perdre bato na kati ya kisasa oyo babo mite maye ko kumba bango nda mboke ko dinda e komi e balé to si bato basili moko na moko azana kina na poto wa na ba diaspora to zangi famille na kati ya kisasa te
pomot moko akobata bionga na zani ndeko kisasa te moko na moko bazina bandeko na kati ya kisasa tala paso biko to zani na yango eza mawa mingi papa na ngai yokuboto na uzo sauti kuloba toke nanu pano ko tongo tani noko tongo tani na pesio mali yango tozo loba kaka tozo ko tia sete parce que tosi to conscientiser tosi to lobby mingi 24 ans yango tozo ko loba siko il faut ba action e banda tosa sous na posa te ko yo kao ba tosa la ba restaurant mutu moka uti Kinshasa so senga restaurant boya ko lia pona ko mona $100 ba bloko na isili parce que tozo ko loba ke ba politicien yo so tuana ba si ba mesani na 24 ans o ba vangi na ba rwandais ba si ba mesani ba bim bazaka kana kati ya syndrome ba benga ka Stockholm moto koti na ndako a violer bana na yo a violer mwasi na yo a bomi bana na yo ba policier ba ye na nda ba lobi abima yo okolobi ye a lobi soki na ko bima te soki bon lobi na ko boma bato mais entre temps yo kinzala boyo kinzala ye baza ko senga biloko bazo pesa bino biloko ka kolia ye aza ko kabola bino tango ba ko kangaye ba tie na prison yo ke koloba ke non moto wana bankri kaza assassin mais azaki motema malamu er moko bana ko pesa bisope biloko ka kolia yango ba benga ka syndrome ya Stockholm ça veut dire que congolais nyo so tout o ya vandi na bato wana o ya sali na système Kabila o ya sali na système alelo iza système bazo benga cop n'importe quel ministre n'importe quel docteur médecin avocat aza ko sala pona cop cop ningi kolobanini pona dipumona ye cop ningi kolobanini bato lokola Augustin Kabuya bato bayaki ya sikba Kabunde donc il faut somba ba mapangu il faut sala noki noki ye pe ba aza lokola Tshibala azaka ko komadi ko futela na lemba du jour au lendemain Tshibala akomi lelo na baba mapangu partout akamati ba mbongo noki noki ya yibi mbongo noki noki yango moni ke kesa l'état et loko ezate et puis moto ya lobaka ke chaque année na kati ya Congo 15 milliards ezoko bunga lelo oyo ba société nyoso ba bengi yango minière mabulu nyoso to a Congo esika liste ya ba société ezali mota yebite moto ya salaka toza na kati ya jungle ça veut dire mboka toza kaka na loko yo to salaka biso osa na biso ba producteur te toza kaka bato baba tout ça pour ça kaka tout fournir babilo ko na biso wa matière première to fixer ko to ba prix na ngote yango boni mboka lokola Rwanda yango mtezo ko fixer ba prix ba matière première yango mtezo ko fou ko tekisa ba minerai yango mtezo sa nyo surtout bango bazo ko développer mboka na bango biso kaka bande ko na biso o baza complice to ba kango mingi teme ba complice ya mabe oiza baza na Kivu kende lelo na Goma kede lelo na Bukavu mona ba vila weza kuna omona eza kaka bande kona biso pe wana ya Kivu wana banande pe ba fulero ba msusu ba nyundu ba msusu ba zakaka wana bango pe baza ko profiter na desordre ezo salama na Kivu po to yeba to kanga ba frontiere te to yeba ba mine te donc na kati ya desordre yo bango so bakomi ko s'enrichir rapidement yango do mboke komi na niveau moko ke ya 20 ans ya occupation donc il faut to sokola to sikola mboka il faut to telema il faut to sala et lo kwa bini opération to yebindako moto na moto to kote la bato wana nyoso bato lokola oyo bazwaka ba mbongo ya FPI omoni tango bazaki na gouvernement wana ya Kabila sokoza mutu na ye mutu lokola obeminako azwaki papa na ye ake na FPI asengi $30 million ke papa na ngi ko sala soko loko moko boye na bandundu soko ndeke nini moto mosusu ba penga ka kimke mulumba ye paza nyongo soko ba 40 millions do bango nyoso tu ba bango nyoso ba ministre nyoso tu wana bazwa ki ba mbongo ya leta ke bakena ko defa pona ba nini me bazongi sa ba mbongo wana te do yango moni ke system wana bango ba lingite si la po soko sili bato ba koya wana loko ba auditeur loko ba biso po toke odite babiloko okomona siko ba tuna ba mbongo no sekenda kawa yango pe bazwi mutu na bango Felix Tshilombo ayeko kota ne wana ikizoba zoba na ye amemi 700 conseillers na ye
eloko ya malunga ezati bakosi bato o na décembre boko mona soko to komi na décembre boko fêter décembre na baso de mouton eloko moko te o boye école gratuite ba professeur bazofuta bango te ba msusu o moni o régie des eaux bafuta 4 mois régie des eaux bazofuta bango te 5 mois SNEL bazofuta bango te ba compagnie no surtout ba kabiango na ba sénégalais ba kabiango na ba libanais ba kabiango na ba pakistanais ba kabiango na ba indien donc biso moko ba congolais tango tozo lekisa tango tango tozo kubanda ko attaque bango te ba minaku ba tonyo surtout bazalaki wana ba boshab ko banda ko attaque bango physiquement ba kokoti la bango na banda ko physiquement ko tumba banda ko bango physiquement ko kokotisa eloko ba benga bo banki ele pa na banko sokite to sali yango te ba rwande ba kobima na dialogue te ba rwande ba kopinda ba kobima na ba réunion te ba rwande ba kobima tango ba monike awa esanga koti mobulu awa esi eyindi awa to si to komi na suka donc ba na mboka basi ba lamuki tikanga na kanga bisaka eloko yo moto mosusu akobima donc oyo ba français balobaka bokobima les pieds devant donc na français bayebisaka bango na Algérie ke bopona entre cercueil donc oluka cercueil ou bien ozo obima na cercueil ou bien donc yango moni ke ba FLN wana na Algérie basaka ba français biloko wana puisque ba français ba fana plus de 100 ans na Algérie les bandima ki teke du jour au lendemain ke ba na mboka ba koyebisa bango bobima. Donc yango moni pona ba Rwanda pona tout si c'est loko yo bazongo al susuté na ba camion ba yal susuté ko se filtrer ba kota ezakaka ke tout ça la violence oyo bango ba respecta ka violence biso to ko sala kaka violence ezal susuté ko caresser ba tuna ba sa sa poil puisque soki ba Rwanda ba ndima kaka moto yo ala se ba mandoki yango moni ndiko na so ya kotumba ba respecta ka yi ba kabila wana soki le violence e banti ba ko kim et puis bah aux gens à les soutenir. Il y a autre chose singa qui il faut que bah politicien tous en abango bah loba discours au yo tous au koloba. Bah il a soutenu que bah biloko le kola mukuna ko balusa non loba moto abomimboka ezali deal diabolique au yo Félix a salaki na Kabila na Kamere. Tala lelo au yo soni tous au komona un directeur à cabinet a kende ko pesa na place ya république et a que nous copé sa réunion privée entre anciens directeurs à Benga Bango deux personnalités ça veut dire on dirait beaucoup que comme il y a Kabila na Félix bah tout bah et que Félix va voter qui était 15% qu'on a soit qui en côté donc exalté qui les loyaux beaucoup tambola na Tokikozela 2023 te ifoto banda sikoyo na opération toyebindako wanande ekopesa biso makasi pona kubimisa ba Rwanda po batroko ba nyarugabo omone akomiko sala ba discours na Swahili kolobake no biso lingi la paix to développer na ouvira to développer kotoyo omone so tozo sala ba te tozo sala ba biloko to rote ki sango ba Rwanda ba kosala le côté ba ya ki pona ko boma biso maintenant no ba sisi biso te baza ko changer stratala siko ba ngoba stratégie soko ba boki biso ba nguba biso tozala ko la ba soso tozola nda ba nguba na mabele entre temps ba ngoba koti 6400 personnes bazo koti o bino congolais na congolais bokomi ko bunda na ba zobo yo lobby bokomona et puis fali ya soko ko beta na Kigali siko bato baloba ki ke fali ba loba siko nini tan aso ki ko beta na Kigali ba ko loba ono eza musala na ye ba beta ka bandule mama mosika na zon sim ba loba e me pesanga na kanda merci mingi na ko tongo tani ezali ya solo makambo oyo e pesa ka kanda kande ko sira ka mukolo to ko kangula mpoka na biso kande ko sira ka mukolo to ko bingana bato wana nde kande ko sira me kande ko sira toko tika la pona kubake la ikolo. Omboka na biso na bakatango nyoso. Bato wana tato bengani na bango. So kito kangilo bine wana te bako zongaka. Tana ze babi babanda kala. Pona kuzwa mabili na biso. Ezali lelo te baoe bako munda siko. Po bazwa mabili na biso. Bazali bana ya bakop ya batata wana. Nde bango de bako ya kuboto la biso. Mabili po batata na bango. Bako kakite.
parce que tango wana Mobutu azalaki elombe mobali c'est ce ko kukungwedu wasabanga azalaki ko protéger mboka na ye alinga mabele na ye alinga ki bandeko na ye bandeko nanga to songa kanano simanano totala ka histoire ya mboka na biso atako lokola balekaka ko mama ye tango nyonso ngai pesaka nga motema pasi na tango ya ye to mono oyo biso tozwa ko mono lelo boyo te to mono te ekolo moko ya kosakana na mboka na biso ya eboma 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 ekama tanzila ekenda to mono yango te bandeko na ngai mawa yango etumbu oyo biso tozozwa po tango nyonso soki tolingi toloba ifo tomamaka Mobutu ebe batikala yango na minoko na bango Mobutu anyokola biso Mobutu asalaka boyo Mobutu asalaka boyo Mobutu asalaka boyo me tango ya Mobutu kisasa edimba te tango ya Mobutu mama ye mwepolo te tango ya Mobutu babota bana te balalisa bango na bakiki mbeto ezali te bandeko na ngai na tango ya Mobutu nyala lubaka tango nyonso tata wana siporta mboka na biso panda 10 ans bapesa ya mbargo soki boyebaka te Mobutu bapesa ya mbargo panda 10 ans ye moko azalaki kobatela mboka na ye koliesa mboka na ye e soki ezaki na bato mosusu nda tonyokoma mpenza ya koleka paske azalaka kolinga biloko oyo bango bazalaka koluba na ye te aboyaka aboyaka koteka baminero na yokanisi eza kopesa lokumu lelo oyo bakorta wana eza kopesa lokumu lelo oyo ezali ya lelo te Mobutu azalaka kolinga na yango te bandeko na nga to tozala nano bato nano eza mawa mingi tokene pa papa na biso lokoboto papa lokoboto ozwa 5 minutes na yo tongo tani ozwa 5 minutes po tokanga emission na biso merci mama kopesa ngai lisusu maloba bana mboka tobundi mingi tobundi mingi et encore félicitations na bandeko nyonso oyo bazobunda ya solo mpona mboka na bango mais tout se décider et le cambo ici là. Fait ici là. Tout le que l'ango solution ici là. Ici là. Tout zanga pongi. Chaque jour, il faut Olanda, émission Oyo, Ozongi émission, Olandu ya loba ki boy, Wakosa ki boy, pour que Kanga bango ka lokuta. Bon, mon teke moussa mounene. Batou moussousou ma bale koufi pon ango, hein. Batou moussousou. Parce que le problème est belé. Kakapona. Parla la rassoutou. Bienté. Ernyoso. Azana radio. Aza paiboué. Azongiboué. Te toza pe bato. Ce qui pende ton milingi. Tosi sali kamboyo. Pe ponesi la. Eza nango majite. Ba français bazwa ki kisite po basi sali kamboyo. Ba linga kinde esi la. Yango esi la ki. Merci maman, à tiki maro bana mesa. Bote na bato nyonso oyo balalaki biso lelo, surtout na ba auditeur na biso oyo lelo mokolo ya lundi, basali makasi ya kolanda biso tina suka emission, na tondi bango penda matondo mingi. De tokutani lundi prochain. Au revoir. Merci mingi papa lokoboto nzamba batela yo nzamba pesa yo makasi a pesa yo mikolo na mikolo a pesa yo pema mikolo na mikolo na bolingoyo omi pesa na mboka na yo olemba kate ba mosusu bazana ba mboka ya Afrika mosusu ba faraka eloko ata moko te yo bunda ka oluka ka nyonso po obundela mabele na yo ko yebi mabele na yo otambola na mboka na yo yebi lokumu ya mboka na yo valele ya mboka na yo tina oyo telema olemba kate pona kubundika mabele na yo nzamba batela yo nzamba pesa yo makasi na bitumbo tozali kubunda sima mboka na biso president Honoré Ngbanda butu elamu elongo na bolongani na yo nako tongo etani zwa 5 minutes na yo
Merci mingi mama Monseka biso tozokolo bakaka ke il faut to banda déclenchement ya ba opération to yebindako et lokozo ko kamisanga banda décembre 2019 oyo tilombozwa ki bokondia moyibi tozoko mona action ata mokote tomoni ba katoliki CLC ba bungi tomoni ambongo cardinal ba bunga na utu komona lelo cardinal Mosengo ba utu kopesa e cadeau na mabunda jali mabunda pona koloba ke Mosengo pe asala kana parlement pe ko moko ba pesi ba cadeau donc ba catholique wana ba yela ki biso pe ba distraction mususu yango wa puisque bango ba yebi bien moto assemble ya Nzambe ya malambu to yebi ye kaka reverend na biso moto ya église de Christ au Congo ekofo ye motaloba ki ke mboka na biso eza na kati ya occupation na utu komona ekofa komi alobi a féliciter moi Monisco alobi soki na za kaka na Congo belesi na kufa puisque na bato ba bimisa kinga na Congo puisque vina nga koma ki na danger na famille nga eza Monisco mutabimisa kinga soki na za kuna ndesi balinga ki ba bomanga donc if mboka eza na kati ya occupation ba bimaka ba libera kamboka ba activité nyoso to o musique o boye o dialogue boye ezakate boko kamata ba toyo ba uti na mboka na bango bo bimisi bango sima entre biso na biso ba na mboka boye kosolola eza makambute ya kuwelela koza pouvoir kuluto na ngwa ndaloba soki to sikole mboka moto nyoso to kozala na tete ya l'état za congolais ke ba organisation yo soto komi na ngolo na mboka na biso ba congolais ngai na kopesa e maboko alo aso kuwele la kiboko ntite yango moyi ke likambo tambola kama lamu eza soki ba congolais nyoso ba sangani yango oyo epesi biso exemple witi na Londres tango tomoni ba na Londres ba sangani ba kotisi mikanda ba kotisi na ba kezi ndenge bino bolobaka ba sali makambo nyoso tu bomoni mbala moko makambo oyo ya kipungu pungu oyo ya fali esili kaka puisque congolais to tika d'abord ko welela to tika ko eloko ba bengi yango ko welela kozala ngai dans un grand prêtre ngam tuna sala ki ngam ngai kaka ngai tuna sala ka boy ngai funa za na za la chef ngai soki to sisi ba biloko wana to lobike biso nyoso to soko punda kaka pona mboka bato nyoso wana bayaki na moyibi bango nyoso tu baboma peuple bango nyoso tu bakosa peuple lokola bamende place na bango fezala na prison yango tuzo kosenga ke congolais tuzo a conscience to bandana na ba operation to yebindako moto nyoso tu na 18 ans na 20 ans 24 ans ya régime ya oyo ba rwandais bakotaki na mboka boka mataye bokotela ye bobotola ye biloko nyoso botumba epana ye toza sous na pour ça causer la tête pour ba rwandais bazana porte au moni oyo ba koti 1400 il paraît 30000 bazal sous kuna bazo luka ba ya kokota donc bango baza ko meka soki toza ki diba ba kokoti sa bango merci mingi émission ki toko mingi merci mingi na noko nanga Freddy Lokolongo merci mingi mama Moseka vraiment nzamba zala na yo nzamba zala na bino nde tokomi balasima merci mingi mama Moseka. Merci mingi noko tongo etani nzambe pe abatela yo nzamba pe so makasi na molingo ya mboka oyo tumundaka tango nyoso sima ya mokonzi na biso president onyolo ngbanda nzamba abatela yo nzamba pe so yo makasi elongo na bulungani na yo mutu elamu ba mama ba tata bilenge basi tokomi na suka merci na bino banso bolandaki biso botondi ebele na kati ya Facebook botondi na Radio TV Bosembo pona kolanda biso totondi na esengo mingi pe bozwa ka pe Mateo tozali kopesa bino bosaela yango po tobengana na bato wana bazali na kati ya mabele na biso. Merci na bino baso, merci mingi papa na nga tongo etani, merci mingi papa na nga Freddy Lokolongo, merci na baoyo nyonso basopeli biso bafololo. Mama Moseka vraiment totoni na sengo mingi. Merci mingi na bino. Nzamba bati na bino kune sika muzali. Merci mingi na bante konanga ipa inyosu muzali. Merci na bante konanga ya pariko balanda kibiso. Asati sana na bante kiangu ya Baswahili ya Kivu, Bukavu, Kindu, Manyema, Butembo, Minembo, Uvira, Mafasende,
bunya asati sana na mie asati sana na bandu yangu ya shaba bandu yangu ya kolezi asati sana merci mingi na bandu konanga ya buta totika kabino totanga kabino te oui ndeko na biso mwa kwazali na buta bia la ndaka biso merci mingi na bino bandu na biso ya buta merci mingi na bandu na biso ya kete merci mingi na bandu na biso na Equateur merci mingi na bandu na biso na Kisangani merci mingi na bandeko na biso ya Bazaïre merci mingi na bandeko na biso ya Dekasai merci mingi na bandeko na biso ya Bandundu merci mingi na bandeko na biso ya Bana Kinshasa lobby ezali mukonami bale tokumboi mukonami sato tokumboi mukonami ne tokolanda papa na biso tongo etani na biso amemaka abemelaka biso sosola sosola tolanda ina bukebi mama mosika nyumba ya kosanga tepe bandeko na biso papa lokum papa lokolongo atanga kapete soki azali na musalate akotila akokotela pe ye atila ye maboko pe tolongo wana tokei mukona mitano tokumboi mukona poso tozongi susu na emission oyo mama mosika nyumba ya amemela kabino engunde ye na sonaye na batata na ye bolanda biso na bukebi na mukona poso mukona yenga tozali na emission ya mama na biso katibu tu oyo amemela kabiso analyse commentaire bolanda ye na bukebi na emission yo amemela kabiso mukona yenga wana nde tozongi mukona musala moko na emission tomemela kabino likambo mabele likambo mabele bateka kate likambo mabele basomba kate likambo mabele bakabaka te likambo mabele babudiraka yango ti na suka papa nanga tongo itani na zonge seli yo maluba. Bandeko babolingo, boyebi na malamu bino yonso, likambu ya mabele, ezali koningisa mikili nyonso. Soki na lingi koloba likambo ya mabele, elingi koloba tala baninga na biso na Angola, bazali kokufela mabele. Baninga na biso na Afrique du Sud, bazali kobunda pona mabele. Baninga na biso na Rhodesie, bazali kowela mabele. Likambo ya mabele, likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Ntsangwema. Likambo ya mabele ntsangwema. Ntsangwema. Likambo ya mabele ntsangwema. Ntsangwema. Likambo ya mabele ntsangwema. Ntsangwezi. Likambo ya mabele ntsangwema. Likambo ya mabele ntsangwema. Yo na ya yonga na yanga. Likambo ya mabele ntsangwema. Yo na ya yonga na yanga. Likambo ya mabele ntsangwema. Mabele bakoko batikelanga. Likambo ya mabele ntsangwema. Yo ntsangwema. Likambo ya mabele ntsangwema. Ntsangwema. Likambo ya mabele ntsangwema. Likambo mabele ntsangwema. Mabele bakoko batikelanga. Likambo mabele ntsangwema. Tata na yo atikela yo bandeko. Likambo mabele ntsangwema. Tata na nga akufi atikelinga. Likambo mabele ntsangwema. Nga na lela. Likambo mabele ntsangwema. Ntsangwema. Likambo mabele ntsangwema. Ntsangwema. Likambo mabele ntsangwema. Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you. In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Frango wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Likambo mabele ntsangwema. Yo na ya yonga na yanga. Likambo mabele ntsangwema. Toko kufela nini na mokili. Likambo mabele ntsangwema. Toko wela nini na mokili. Likambo mabele ntsangwema. Likambo
ma belle mama. Ikamba ma belle sangwema. Sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Yona ya yonga na yanga. Ikamba ma belle sangwema. Ma belle bakoko batikelanga. Ikamba ma belle sangwema. Tata na yo akufi atikeliyo. Ikamba ma belle sangwema. Tata nanga akufi atikelinga. Ikamba ma belle sangwema. Na rodesin sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Na Angola sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Na Afrique du Sud sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Ikamba ma belle eningisi. Ikamba ma belle sangwema. Yeah, sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Yeah, sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Sangwema. Ikamba ma belle sangwema. Bande kwa bolingo. Likambwa ma belle. Ezali mikili nyonso. Mpewa na biso na Congo. Tomonaka. Banoko. Batata basi. Batata bandeko. Bakoluka kubuma. Ya bango bandeko. Pona likambo ya lopango. Ya solo. Ya lopango ya inini ma belle. Mais ce qui n'est qu'on a bino akufi atiki bana tikila bana bavana lopango kuluka mwete bobotla bana wan lopango po bana bako na mpasi beaucoup moko mo ya bino bandeko mpobotinga lopango mais lopango te mabele pambate lopango nde basalaka mais libosa ko sala lopango bakuta ka mabele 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 likambo ya mabele likambo ya mabele bandeko ye likambo monene Sangwema, Ikamba ma belle sangwema, Yona ya yonga na yanga.